Merci beaucoup. Ndeko bino banso bozo landa biso na ngonga oyo na pesi bino mbote mingi pambate mokolo yango bozelaki yango makasi mingi na ebeke na ngonga oyo ba politicien nyonso ya République démocratique du Congo ba savant nyonso ya République démocratique du Congo ba chrétien nyonso baza déjà branché na chaîne na biso na chaîne na bino na tondi bino botondi mingi pambate bandeko ya ba province nyonso na ngonga oyo bino nyonso boza liboso ya biyokeli na bino kasi tolakaki bino ete tokosala émission oyo ezali kolakisa monene ya mboka na biso Congo to bakonzi na biso mwa makambo ya mike to makambo ya minene oyo bino boyebi oyo biso toyebi tokovanda pe tokosolola ensemble na bino kasi bandeko na mwatango muke na koyebisa bino ete nazanga mokote ndenge nalakaki bino pambate tolobaki ete ezangai te ndenge bolandi na spot publicitaire ezali Bible pambate émission na biso tokosolola elongo na Bible kasi nzoka nde avant tokota na kosolola elongo na Bible na biso nazana bandeko na ngai tokopesa bango mbote ndeko ya mwasi tokobandela kuna pambate parité ezali ko exige biso na pesi na mbote ndeko ya mwasi mbote nayo mbote papa journaliste otali parité apesi biso mbote kasi tozongi pe na loboko ya tata na biso tokozalane elongo na bino na biso tika topese mbote papa mbote nayo mbote papa journaliste de Gaba Masamba wana tolandi bandeko na biso bapesi biso mbote pe bapesi bino mbote kasi tokoyeba bakombo ya bandeko na biso Boliki Kasa Adabo wa Mobanga Mokale Adiboso Adingongo ezali identité na ngai Nkasa ezali lokasa ya vérité Bible yango nde lobaka vérité Bible ezali constitué na kasa Adaboa elingi kolobake qu'il soit ainsi ezali constitué na verbe être na adverbe qu'il soit ainsi Mobanga Mokale Mobanga ezali lance oyo bakoko na biso bazalaki ko salela ezalaki ko servir na guerre pe na dot mais Mobanga wana ezalaki ya guerrier moko komo na ekale yazali tata na biso Adiboso Adingongo biso tozali bato ya ebandeli pe bato ya suka wana tomoni ete ozali ngana kobenga lokola bibliothèque na biso to archive oza mutu moko otondani na ba archive ya ndenge na ndenge kasi tolingi toyeba nanu likama mokili univers universel ya mokili na biso to bokabwani ya mokili na biso uta ebandela mokili ekabwanaki to eza na ba parti boni ebe chaque parti omekana nokokota na kati ya mozindo mpote avant tokota na likambo tozanango pesa biso nanu ndimbola ya moke papa na ngai mokili ndengo moni babenga ona français univers mokili ekabwani na deux grandes parties donc partie ya minene mibale partie ya liboso ezali oyo tobengi mokili ya profondeur mokili ya bozindo mokili ya baide mokili ya conception mokili oyo biloko nyonso tout omonaka na kati na mokili eutaka mokili ya baide mokili ya tata nzambe mokili wana tobengi yango OKV mokili ya OKV biso ba congolais photo yeba OKV lingi koloba nini OKV lingi koloba oukaka na nzambe ousavangama oyo nzambe akanga yango nde kosalema mais nzambe akanga yango wapi akanga yango na mokili wana ya profondeur tango asalaki plan ya kosala mokili wana moyen ya kodate yango ezali te oyokaka ba savants soki ba découvrir eloko moko oyoka il y a 6 milliards d'années soko tindi makanisi kuna moyen te tozali siko na deuxième partie ya mokili oyo tobengi yango le monde révélé à partir ya année lumière le monde révélé yango ebandi
bande bandati na mbula oyo toza nango ekokisi 21 280 ans à partir ya année lumière 21 280 ans na année oyo toza nango na 2010 mais année lumière ebandaki na 7e mois oyo babengi mois d'octobre que la lumière soit premier jour de la création, deuxième jour de la création, na 8e mois de novembre, et puis troisième jour de la création, 9e mois, au babengi mois de décembre, parce que mon kil va changer ma cam. Ti jusqu'à na 12e mois, où ils allaient mois de mars, mois de création, il y a quoi qu'on a vu sur Adam. Mais dans le monde révélé, le cas là toza sur la Bible, il faut tozonga na 3e jour de la création, c'est-à-dire là 3000 ans. Et pas yatata nzambe, un jour est égal 1000 ans. Mais 3e jour de la création, c'est-à-dire nzambe le cas là bandai ko sala mokili vendredi, samedi, dimanche, asala kinini, akaboli mabele, pe akaboli mai, et puis abimisi banzete. Aye ko fondé sikoyo église na ye le 24 décembre. Tozo kene malembe. Mais kasi ndenge tolobaki ke makambo nyonso tokozango na Bible. Kasi papa na ngai. Na détail o nyonso pesi biso pamba titu tokokota na kati ya teme na biso ya mokolo malelo. Est-ce que nyonso lobi? Est-ce que tokoki kozala garantie na Bible? Ya solo tata nzambe kolo yesu pe tata molimo mosantu babongisaki likambo ya lingomba na bango le 24 décembre na mokili ya profondeur na mokili ya okave. Alors tokotala yango na Bible na AG chapitre 2 verset 18 à 19. Voilà, bandeko bantola tokotanga na Bible mais en français, s'il vous plaît, excusez-nous. Dengue Papa Utoloba, AG chapitre 2 verset 18 jusqu'à 19. Considérez attentivement ce qui s'est passé jusqu'à ces jours. Jusqu'au 24e jour du 9e mois, depuis le jour où le temple de l'Éternel a été fondé, considérez-le attentivement. Y avait-il encore de la sémence dans les greniers? Même la vigne, le figuier, le grenadier et l'olivier n'ont rien apporté. Mais dès ces jours, je répandrai ma bénédiction. Voilà, église Kimbangiste, qui déjà prévu na 3e jour, il y a création, au Babengi dimanche, le 24e jour du 9e mois. Mais, na l'ère où la Bible bimaki na noté. Mokileye kokendati, création Adam, le 22 mars, Tokititi, na fin à Délise, naissance Abraham, 16 187. Ti ndenge bakoko na biso bayaki kolongwa awa na 16 507 bakoti boumbu en Égypte et puis baye kobima na 16 937. À partir de ce moment-là, Moïse aye kobima ye mutakomaki ba livre ya liboso wana ya Bible. Voilà Bible aye kobima ti jusqu'à naissance ya Kolo Yesu le 25 mai 18187. Oyo babengi année 0. Voilà Bible nde ekobanda kokomama à partir ya wana basakoli ba ekobanda kobima. Mais bazalaki kokomango sous la dictée du Saint-Esprit. Ezalaki te mutaye abandi kokoma non. Amoni yango na vision baza ko dicter za kokoma. Mais ba lié wana le lieu saint ba lié wana ya ba action bango kutu batu baza kokoma ba yeba kite. Okoyoka kake no bazu Ezekiel a komi place tel balobi na ye prophétiser ba mikuwa oyo koma batu. Mais ce qu'on l'a dit liango, oya kokuta yango toujours na RD Congo, na esika mokili banda, esika bokoko ya mokili ezali. Voilà bandeko, tozo kende malembe, toyebisa kibino ke nyonso eza na Bible. Sikawa tozo kende na likambu oyo tolaka kibino. Si réellement les 4 présidents de la République bazana kati ya Bible. Voilà rendez-vous na biso yango wana. Mais kasi bola nanu moi extrait ya thème ya mokolo malelo.
Voilà, bandeko tolobaki ete tango ekoki oyo bino na biso tokosolola na likambo oyo ya mboka na biso ndenge bouti kolanda na ba point essentiel oyo topesi bino programme politique de la République démocratique du Congo dans les Saintes Écritures. La RD Congo est le plus beau et grand pays du monde. Pays de la promesse qui coule les laits et les miel. Voilà un peu première numéro na biso to question na biso yango wana tokosolola na mokolo mwalelo kasi po ete oyeba makambo oyo fongola mutu na yo zwa bonzambe lata yango ndeko comprendre tolingi toloba nini ndeko maloba omboka na yo. Mboka na biso Congo ezali mboka oyo tata nzambe avandi. Ezali mboka oyo babengi yango la nation d'Israël. Ce qui to bengi yango nation d'Israël pamba te parce que ekomami na mokanda ya nzambe. Nzambe ndenge asala mokili Bible yebisi biso ke nzambe avandaka sur le cercle de la terre. Donc avandi sur le cercle de la terre. Mais terre ezali monene ye avandaka wapi ye avandi na katikati ya cercle, c'est-à-dire au milieu na centre. Et centre ya mokili ezali na kati na mboka na biso Congo esika bokoko ya bonzambe evanda na mboka Kamba Nouvelle Jérusalem. Voilà bandeko nzambe avandi na Congo to avandi na cercle. Kasi est-ce que tokolobango kaka ndengwana sans pourtant tokene na Bible tokolanda chapitre oyo ezali kolakisa ete nzambe avandi na kati ya Congo, nzambe azali na cercle. Ya solo tata nzambe kolo yesu pe tata molio musantu ye azali na biso awa na Congo. Ezali bomengo oyo toza na yango ya liboso ya koleka ba penyo sotu ya mokili. Nzambe avandaka na biso tokomona yango na Ésaïe 40 verset 21 à 22. Ésaïe 40 verset 21 à 22. 21 à 22. Allo tolanda skoyo toyoka ndenge nini Bible Elobi. Ezali bisote kasi ezali Bible. Ne le savez-vous pas? Ne l'avez-vous pas appris? Dès le commencement, n'avez-vous jamais réfléchi à la fondation de la terre? C'est lui qui est assis au-dessus du cercle de la terre, et ceux qui habitent sont comme des sauterelles. Il étend les cieux comme une étoffe légère. Il les déploie comme une tente pour en faire sa demeure. Voilà bandeko boyoki. Tangu tolandaka bato balobakete nzambe avandaka likolo. Nzokande Bible lobi na biso nzambe avandi na biso na cercle, avandi na biso awa na mabele. Na ebite suki na okoki kobakisa likambo mususu na esika ndenge toyokeli chapitre to verset biblique na biso pambate lelo tuzolobela nyonso na Bible. Tata nzambe ndenge asala mokili lokola ndako etage, asala yango na ba compartiment. Na kanisi bato oyo batanga na ba géographie bayebi ba planète. Soko longwe na moi po koma esika biso tozali na terre okoleka deux planètes, okoleka Mercure na Vénus. Terre ezali na 4e position. Soko longwe na mokili oya se Pluton ozali komata oya kokuta Terre na 7e position. Donc ndenge tozali boye tozali na 7e tozali na kati ya univers, tozali likolo tozali na 7 tozali univers. Mais tata nzambe abongisa esika moko ya malamu oya koki kovanda. Mai ezalaka likolo, mai mususu eza na se, mais biso awa abongisa yango bien tozali lokola bato baza na couveuse. Contrairement na ba planète mususu moya kovanda kuna ezali te, mais kuna pe bikelamu ezali. Mais tata nzambe apekisa biso kokota na contact na bikelamu wana ezali kuna na kati ya Bible. Voilà. Ndeko toyoki pe bandeko balandi, mais po ete
to confirmer ce que lelo que RDC Congo ezali pays de Cannes, là où coule le lait ou le miel. C'est-à-dire, est-ce que na Bible tokoki kozwa na verset nini peut être confirmer que réellement pays na biso et comment na Bible. Ya solo Congo ezali pays de Cannes, likambo ekwea na kati ya Congo, bonzambe evanda na kati ya Congo. Kolo Yesu po abota makuna autaki awa na Congo na Afrique. Tokoki komona yango na Osée 11:1. Wana tata Nzambe aza kolobake ya lingaki Israël mingi. Tango azalaki na bomwana yango na abimisa mwana na ye na kati ya mboka ya Egypte po akende komona na kuna. Tango pe makambo ekoyaki kuna mwana azongaki toujours na Egypte. Mais tolandaka mingi na Bible ke mama Rebeka abotaka bana mibale. Abotaka Esau na Jacob. Donc le Congo est le pays de Jacob et de Benjamin. Mwana ya suka ya Jacob abotamaka awa. Alors ban koko na biso bayaki kolongwa bakendeki boumbu na Egypte baumelaki mingi na sima mikolo nde tata Simo Kimbangu ye Nzambe ayaki kolongola bango kuna. Likambo na tokomona yango na Exode 3 verset 7 à 8. Donc tozokende malembe yakoyeba na Exode chapitre 3 verset 7 à 8 elinkolobela biso nini. Tola nana. L'Éternel dit: j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens, et pour le faire monter de ces pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Estiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Tolandi, commentaire na yo ekozala ndenge nini par rapport ya Exode chapitre 3 verset 7 à 8. Tozali koyebisa ba politicien na bana Nzambe banso ba bazali kolanda biso ite. Description oyo basali awa na kati ya Bible pona mboka na biso ekokani na Israël okunate. Israël okuna c'est un petit pays caillouté oyo ezali na ba caillou ezali monene te. Superficie ya Congo ezali 2 345 000 km². C'est le pays de Jacob. C'est le pays d'Israël. Parce que Jacob va changer kombo na ye et komi Israël awa na Congo. Précisément, na mboka oyo toza kobenga lelo Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Donc, le pays d'Israël ezali Congo. Mais kuna ezali Israël par alliance oyo tata Nzambe asalaka na Jacob. Kuna ezali domaine ya tata Nzambe. Mais sanctuaire na ye, kilongo na ye, sika vandi, et vandi na mboka Congo. Voilà, commentaire na kokutia na place wana ya wana baye bake lelo biso tozali la nation d'Israël. La nation d'Israël. Bon, maintenant na la nation d'Israël, puisque bande ko ebele bazo kolanda biso, tango tozana nation, c'est-à-dire tokozala pe na philosophie politique. Ya biso moko na awa na mboka Congo. Est-ce que place wana na philosophie politique nini tokoki koloba na bandeko oyo bazo kolanda biso na ngonga oyo? Ya solo philosophie politique ezali. Nakanisi biso na 1921 tozalaki te. Mais toyokaki ete papa Simo Kimbangu bakangaka ye le 12 septembre na Kamba bayaki na Mbanza Ngungu basambisaki ye et puis bayaki na Kinshasa. Et ayaki kokende na likolo te na Lubumbashi akendeka na nzela ya mai ya masuwa. Est-ce que ezalaki volonté ya ba Belge bien ezalaki volonté na ye moko? Na kanisi ezali volonté na ye moko parce que ba Belge balukaka ba boma papa Simo Kimbangu ba memaka ye na avion po bakende na Lubumbashi mais ba komaki na likolo avion etelemi. Ba Belge balobi botuna ndeko na bino alingi nini? Ye ayebisi koko na biso Oscar Makenga azalaki premier sergent major na l'air wana alobi bino boza bandeko na ngai esika naza kokende na Lubumbashi na kozonga lisusu te na kokufa kuna kasi ngonge kokina note tozonga Kinshasa nde ba Belge bayi ko balola avion
ezongaki na Kinshasa. Donc banda mokili banda avion etelemi na kati ya mopepe na kati ya vide baye kozonga Kinshasa, volonté na ye azwaki masuwa awa na libongo ya Onatra pe akendaki ti ndenge boyebeli histoire ndenge akomaki na Lumbazi. C'est-à-dire tozali na philosophie politique oyo tata Nzambe abongisa po na mboka na biso. Philosophie politique wana ezali couler na verbe contourner. Contourner et boti trois principes wana elingi koloba nini? Elingi koloba verbe pénétrer. Pénétrer, au percer, pe obimi, sortir. Donc, contourner, principe politique à RD Congo, oyo Nzambe abongisa, et puis, au pénétrer, au percer, et puis obimi. Yangwana, ezali principe, oyo tata Nzambe atia, même pona mabota. Mabota kamwa nazali muke, akoli, alandi matambi ya tata na ye, alandi bokoko na ye, nasima soki tata zalite mwana akitani tata na ye. Yango principe wana ezali principe moko ya munene ya makasi, nde principe bakoko na biso bazalaki kotambusa bamboka na biso oyo mindele baya kozwa bake kobalola yango ekomi ba démocratie ozomona keza kosimba te. Donc ce totali vraiment philosophie politique, donc politique ya liboso et bana pa ya tata Nzambe, bref et pa ya papa Simon Kimbangu. Ya solo Kimbangu azali Nzambe. Toko kanga susu monoko te, toko bomba te, parce que en dehors na ye Nzambe mususu azali te. Banzambe oza komona wana oza koyokana baza banzambe ya mike mike. Kimbangu akanga makambo. Yango yokaki papa diange na banaki toujours ko répéter. To lukana no bokonzi ya likolo. Maso ekopesa melabiso. C'est-à-dire to luka bokoko na biso, to luka bokoko ya mukili, to luka bonzambe. Ndenge nini Nzambe alingi mukili tambola. Yangwana tokomona yango na Matthieu chapitre 6 verset 33. Bandeko ndenge mbozoko landa tozokene malembe to bandi na ebandeli pamba te soki olungo loba likambo ya mutuya banda nanu na ebandeli bongo koya kosukisa. Tokotanga na Matthieu chapitre 6 verset 33. Matthieu. Voilà, la Bible nous dit ici en Matthieu chapitre 6 verset 33. Premièrement, le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Voilà ouverture tata Nzambe apesi biso to lukana no liboso bokoko ya bonzambe makambo nyonso to ekopesa mela biso sima. Mais apesi siko fungola ezali lokola porte. Fungola siko ezali na Matthieu 7:7. Na Matthieu 7:7 omoni ndenge bakoko na biso bazali kokanga ndako bazali kobomba toujours fungola na likolo. Tango apesi fungola na Matthieu 7:7 sikoyo porte ezali na Matthieu 7 verset 12 à 15. Voilà. Voilà, Matthieu 7:7. Demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Nous passons directement au chapitre, ou plutôt verset 12 du même chapitre. À 15. Donc 12 à 15. Voilà. Ok. 12 à 15. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux, car c'est la loi et les prophètes. Entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition, et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserrez le chemin qui mène à la vie, et il y en a peu qui les trouvent. Gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent à vous en vêtements de brebis, mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Ya solo bomoni fungola pena porte. Fungola na porte ezali mibale, porte ya muke na porte ya munene. Yango pe ulani na nzela ya munene na nzela ya muke. Yango na ozomona ke la route nationale numéro 1 Kinshasa Matadi, yango nde nzela ya munene. Soko komi na Mbanza Ngungu okoti nzela ya kamba, yango nde nzela ya muke, okomi na kamba, okomi esika makambo evandi. Soko koti nzela wana te okoyeba bonzambe penza malamu te.
Voilà, nzela wana nde ebongi moto nyonso tu aleka. Mais papa dialungana kolo Yesu tango abotamaka kuna abetaki sete na likambo wana alobaki ke batu bakolongwa na Occident, batu bakolongwa na Orient, bakokota na nzela ya kamba, bakendo komona bakoko na biso ya kalakala, bakoko Abraham, bakoko Isaac, bango nyonso baza kuna pe bakovana na bango tout autour ya table. Tokomona yango na Matthieu 8 verset 11 à 12. Voilà, Matthieu 8, 11 à 12. Or, je vous déclare que plusieurs viendront de l'Orient et de l'Occident et seront à table avec Abraham, Isaac et Jacob dans le royaume des cieux. Mais les fils du royaume seront jetés dans les ténèbres du dehors, où il y aura de pleurs et de grincements des dents. Voilà, tout le biboé. Tangu biso tokolobakete nkamba ezali mboka evani nzambe, nkamba nyonso bokonzi eza na nkamba bondimelaka biso, pamba te Bible ekosaka te. Bible elobi nani oyo akei nkamba oyo azwi oyo nzambe abongiselaki ye. Biso tokoloba mingi te ndenge tolobaki ete tozokende malembe na Bible. Alors ndeko na biso vision mosusu oyo tokokota oyo yo na ngai nikambo tolobelaki bokonzi, pamba te mutu akei akoti na nzela moke akei kozwa nini bokonzi, akezwa lipamboli. Totala nanu ba oyo bakotaki, ba oyo bazalaki en contact na nzambe basalaki mibu boni to bazandenge nini. Tokolanda mwa elema muke sima tokota na likambo oyo tobongiseli bino otolakaki bino. Ndeko ndenge tolobaki ete kota na kati ya nkamba nde okozwa esika evani nzambe, nzambe kimbangu. Bamisusu babelelaka nzambe ya Yakobi, me biso tolobi nzambe ya kimbangu. Kasi ndeko tokoti na kati ya likambo o tolobaki ete bokonzi evandi na Congo, bakonzi na monde mobimba eza mboka ya liboso oyo ezake bakonzi na biso bakomama na Bible. Bakomama ndenge nini? Peut-être bato mosusu bakanisaki na kati ya Bible nde tokoyoka Joseph Mobutu bakomi yango penza. Kasi avant o comprendre likambo yango oyebake esika oyo bazolobela Joseph Mobutu to Joseph Kasavubu to Laurent Désiré Kabila to Joseph Kabila Kabange, il faut ozala mutu ya boania batu bayimi bayimaki
ndenge nini ye akoloba baprésident nyonso bakomama na bible kasi tobalusi miso totali tolobi oui Congo ndenge tobandi na ebandeli na division ya mokili na deux parties ya mokili na ndenge tozokende boko comprendre ke bakonzi ya mboka Congo bakomama na kati ya Bible kasi na chapitre nini bolanda elingi koloba ete politique o ya Congo ezali lié na promesse ya tata Nzambe. Politique ya Nzambe ezali lié na politique ya Congo. Pamba te Nzambe esika ya vandi il faut ezala en nord. Maye oyo Nzambe alingi yango kosalima. Lelo yo tata yo mama na minito simuki mbango alobaka ke désormais okomi savant vouloir ou pas okokoma savant kasi bandeko balakisi biso ke la vision de Daniel et les 4 pouvoirs politiques de la République démocratique du Congo nakozongisa maloba epa ya ndeko na ngai ania lolana no esika wana pamba te lelo tolobi bisini so na Bible ndeko ya solo Daniel 7 verset 1 à 28 nde programme politique ya mboka na biso evandi soki otali na 4 pouvoirs les 4 bêtes oyo Nzambe amonisaka Daniel na lero wana tozali 1 na pouvoir colonial belge bango nde bato bazalaki awa donc expliquer pourquoi bango ba belge baya kokonza mboka munene lokola Congo bango babengaki bango Lion na oyo elandi Daniel 7 à 5 ezali règne ya Joseph Kasavu kasi ye pe aumelaka te po atosaki te na Daniel 7:8 tozali Daniel 7:6 tozali na règne ya Mobutu yende aigre ya Kawele ye aumelaki domination pesaki ye pour mi se souvenir na discours na ye ya le 24 novembre oyo apesaka na oni le 4 octobre 1973 soit 16 ans jour pour jour je m'adressais pour la première fois à l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies. Depuis, bien de situations abordées alors ont subi de profondes mutations. Au moment de prendre la parole pour la deuxième fois à cette tribune, mes premiers mots seront de vous dire la joie que j'éprouve de vous livrer mes réflexions sur les quelques problèmes de l'heure qui conditionnent l'avenir de l'humanité. Le pouvoir est descendu dans la rue. La liberté, cette très chère liberté, se mêle intimement à l'anarchie. C'est vous dire que chaque fois qu'on veut parler des droits de l'homme, il faut d'abord savoir de quel droit et de quel homme il s'agit exactement. Tozali na Daniel 7 à 8 tozali na règne ya Papa Kabila na petite corne na ye yazalaki mutu moko très coriace tango akomi toyebi makambo oyo elekaki na sima toye komona Papa Joseph Kabange abimi avandi na bokonzi toye komona le plus vieux et le plus jeune ancêtre de l'humanité yepe abimi
avandi. Kimbangu Simon Kiangani. Ok. Kimbangu Simon Kimbangu Kiangani. Ah. Sikawa mama na likamunde yangoyo. Oyo batu ba bujaki. Sikoto kokene malembe. Mpwete to lagisa bibliquement banda na premier verset ti na 28. Simanango biso na bino tokotuna na ba question. Nani akosi nani? Nani alingi nani? Ngaite Bible. Voilà ce qui nous dit la Bible dans Daniel chapitre 7 verset 4. La première était semblable à un lion et avait des ailes d'aigle. Je regardai jusqu'au moment où ses ailes furent arrachées. Il fut enlevé des terres et mis debout sur ses pieds comme un homme, et un cœur d'homme lui fut donné. Pande ko balandi batatape ba mama, pouvoir ezalaka na 3 éléments. Élément o ezalaka interne, élément extérieur na élément spirituel. Soki ba belge bayaki ko coloniser biso awa na kati na mboka na biso, kotia biso boumbu na kati na mboka na biso, kasi bakoko na biso balongwaki bakende ko kota boumbu na Égypte. Mais tango bayaki pamba te. Élément spirituel etindaki ke bango baya awa yango naza koyebisa bino. Bango nde bazalaki awa. Congo mboka na biso ezali mboka ya Jacob na mwana na ye Benjamin. Bana nyonso tu ya Jacob babotamaka libanda. Mais mwana na ye ya suka Benjamin o babengi lelo ba Belge ba Flamand bango nde babotamaki awa. Mwana na ye ya suka abotamaki awa précisément na mboka Kamba. Mama ya Belge Rachel akufaka awa na Kamba bakunda ye na ngombe kisuka. Yangwana ba Belge comme ba botamaka awa Congo ezali mabele na bango, alo likambo ya tata Nzambe lukaka nzela ti ndenge bango bayaki ko coloniser biso po ete na sima tango elaka kokuka ba pesa autorisation na lingomba ya tata Nzambe ndenge na lakisaki bino na libosoki. Tata Nzambe a fixaka date na le 24e jour du 9e mois, c'est-à-dire le 24 décembre na 3e jour ya création. Nde ba Belge pe lere komaki ngonga wana nde bayaki kopesa autorisation. Mais bazalaki awa tango autorisation ye bazalaki konguluma oyo basala biso na bakoko na biso moto abungi yango azali te. Nde tata Nzambe ayaki ko signer bakor na bango nde lokola bayaki kotika mokili na biso na 1960. Ok, wana na 1960 kasi likambo oyo ezoko tinda biso na boyebi penza malamu likambo ya Lyon elakisi nini na pouvoir ya ba Belge? Bon, Lyon ezali totem, ezali nyama. Ndenge azalaki konguluma awa azalaki lokola Lyon. Ko beta bakoko na biso même ebembe soki ekufi soko futaki pa kote fu ba beta ebembe fimbo. Donc ye azalaki lokola Lyon. Donc azwaki totem wana Lyon nde nasima motema ya bomoto ndenge Bible za koloba moni Lyon aza nyama mais sikoyo motema ya bomoto eko pesa me habite batoyo na pesa bango bosomi ndenge oyokana. Donc na cadre wana donc nyama wana Lyon yango mena est représenté pouvoir ya ba Belge. Mais bandaki ndenge nini po bandeko bazolanda biso ba comprendre bien puisque tolobaki ke Joseph Kasavubu azana Bible. Comment to ko prouver que réellement Joseph Kasavubu azana Bible? Ya solo likambo lukana kinzela oyebi na lere wana bakoko na biso na banzambe o bazalaki na biso papa Kisolokele, papa Diangenda, papa Dialungana babandaki koluka ndenge nini bakoki kovandisa likambo. Ba papa Jean Bolikango, ba papa Kasavubu, ba nyonso bazalaki babandaki ko tournoyer tout autour na bango po ete baluka nzela. Na yango papa Kasavubu bien qu'azalaki minoritaire na parlement na époque wana nde bayaki ko bimisaye comme président ya république ndenge bayokanaka na papa Diangenda. Voilà nde tango bayokani ba erreur o ya sala tolobaka yango batu pe bayebi yango. Tolingi sikoyo oloba ba erreur wana puisque ba erreur wana ezonga susute na ndenge tozali parce que erreur ezali kanda, n'est-ce pas?
kanda eyaka na erreur. OK? Sikoyo lobana na kata muzindo. Indépendance za makambo ya mabele. Banoko na biso ba Belge po bango ba botamaka awa. Tango bazwaki mokili na biso bakamataki mabele na biso bakangaki yango na mal. Alors mokolo ya indépendance basalaki mal mibale. Mal mususu bati mbongo, mal mususu bati mabele. Sikoyo basali examen balobi bon Kasavubu akende kofungola mal wana po a récupérer mabele na biso. Tango yake papa diangenda yebisiye kende biso tokotinda nzinzi. Soko moni nzinzi ye abakemi na mal loba mal wana ya mabele ya wana yondo kofungola. Nzinzi akendaki abakemi na mal. Non, c'est là non. Place on a to lingi to expliquer bato. Donc les jours où ezala qui était bapona de mal. Papa diangenda ayebisaki Joseph Kasavubu que soko moni nzinzi eye evandi likolo mal entre les deux mal yo ke noko fongola mal oyo evandi nzinzi. Continue. Parce que na bomoto akokai koyeba te que mal oyo ezali identique oyo nde mabele ya mboka ezali. Nzinzi effectivement eyaki evandi likolo ya mal mais ye atiki mal wana o nzinzi avandaki afungoli mal mususu oyo ba Belge batiaki mbongo. Ba Belge balobi bon d'accord comme yo oponi na yo mbongo mabele na bino biso tokozonga na yango bakamati mabele bati yango pembeni wana ezali le nodi o ele kaka makambo spirituel o ele kaki tango tozwaki bosomi na 60 berere mais bayebisaki ye asali ndenge wana te. Papa diangenda a laissé passer makambo wana. Bakomi mokolo ya kozwa bosomi bayebisi ye tango yoko kenda drapeau na bango ekokita préposé ya Vatican o ya koya awa akotuna yo bozwi bosomi sikoyo lingomba nini oyo eko accompagner bino. Papa diangenda ayebisaki lobaki tozali na lingomba ya biso ya Papa Simon Kimbangu. Alobaki te. Alobaki likambo ya lingomba tokotala sima. Deuxième erreur. Troisième erreur, akomi quand même mokonzi. Mais place on a toyoka kake Papa Joseph Kabila pardon, le Kasavubu alobaki ke eza église catholique. Esika wana eza ndenge nini? Ya solo alobaki église catholique parce que azali mwana abokamaki na bango azalaki pe na philosophie na bango malgré maye papa diange na bandaki koyebisa ye po ya lokumu ya bana Congo. Alors erreur ya misato ba papa babengi ye bayamba ye na Kimbaseke lere wana église kimbangiste babandaki kosambela na Mandalala. Mandalala ezali mystique ya Mandalala. Toko expliquer pe yango pourquoi. Parce que Papa Simon Kimbangu tango azwaka baptismo ba baptisé ye mokolo wana azongaki na Lindalala wana ti ayaki kolona yango na kamba pe Lindalala ebimimbila. Nano tomona agronome moko te azwi Lindalala ya mbila loni pe ebimimbila. Donc likambo ezali. Tata Nzambe azalaka na basinyi apesaka basinyi pamba te. Kasavubu aboyaki kokenda lobino yazali président akoki kokende kosangana na Mandalala te na yango Nzambe tata papa Kisolokelo asilikaki akamataki kiti oyo babombelaka Kasavubu abaloli yango abuki lokolo moko ebimisi rebellion na Kwilu lokolo mosusu ebimisi rebellion na Kasai lokolo mosusu ebimisi rebellion na Katanga lokolo mosusu ebimisi rebellion na Kisangani. Non, zongela na sika wana. Po bato ba comprendre. Awa tozokene biso malembe. Pamba te tolobaki ke makambo ya Congo, to bokonzi ya Congo, to ba président na biso ba koma bango na Bible. Siko tozokene na tozasiko ko détailler premier président. Donc Joseph Kasavubu. Osolanda kende malembe na place wana ezandenge nini penza bandeko ba comprendre. Place wana indépendance ezwamaki Kasavubu akomi mokonzi bien que azalaki minoritaire na parlement mais papa Kisoloke alobaki kena bako voter yo à 80%. Papa Kisoloke abimsaki mwa papier na poche na ye akomi atambusi yango na parlement nde bayaki ko voter ye à 80% ye mutazalaki minoritaire likambo ya Tata Nzambe mais tango ba invité ke aya ko sangana na bandeko na ye
batata na bamama Kasavubu orgueil elataki ye asi akomi président akendaki te. Nzambe tata papa Kisolokele oyo azalaki pa meme kobondela papa Kisolokele azalaki kobondela te parce que soka bondeli eloko akosenga na lere wane kosalema epesaki kanda abaloli kiti oyo ba lengelaka pona président Kasavubu bayamba ye abaloli yango makolo etali likolo lokolo moko epesi rebellion na Kwilu lokolo mususu epesi rebellion na Kisangani lokolo mususu epesi rebellion na Kisangani lokolo mususu epesi rebellion na Katanga 4. Donc moyen atambule zate na berer wana Kasavubu asalaki mboka na biso ekoti lisusu na pasi ya 40 ans. Papa Diangenda basava oyo alengelaki akitisa na lere wana eloko moko te tokoti lisusu na buumbu ti Papa Mobutu aye kokota. Voilà, tokende malembe pambate Papa Mobutu aye kokota. Donc pour Joseph Kasavubu lelo toko confirmer que bakomaye na Daniel 7 verset 4. Voilà bandeko tozokende malembe nini ezali kolakisete Joseph Kabila azali ya kokomama na Bible. Joseph Kasavubu. Joseph Kasavubu azali kokomama na Bible. Ndeko mwasi akozongela biso susu pambate balobi niama. Kasi na niama wana na makolo. Zongela nanu place wana avant toleka ndenge nini deuxième pouvoir Joseph Mobutu. Mama malobe mnamboka nayo. Et voici un second animal était semblable à un ours et se tenait sur un côté. Il avait 3 côtés dans la gueule entre les dents. Et on lui disait, lève-toi, mange beaucoup de chair. Tozokende, malembe, biso tokolobate, wana eza Daniel 7 verset 5. Mena ndeko, na esika wana, likamuna ours. Est-ce que ours, akoki kozala mutu? To ndeni? Ya solo, eza ba image. Ba image, ursu azali nyama. Mais moni balobi wana ke ye azalaki lisusu na mino misato et puis abandi kolia lisusu ndenge lion aliaki, c'est-à-dire alandi politique ya banoko na biso ba belge, alandi politique na bango, alandi philosophie na bango. Voilà nde yango eyaki kopesa tata Nzambe kanda jusqu'à accomplir ki mokili. Donc c'est-à-dire awa poto comprendre malamu tozo comprendre ba président ndenge ba komama na Bible na ba totem ya banyama oyo ba totem oyo ba qualifier ki bango, oui. N'est-ce pas? Oui. OK, continue. Na yango toyo koleka na Daniel 7:6 kunande tomoni Papa Mobutu aye kokota le 24 novembre na coup d'état. Makambo wana bana Congo bayebi, mais po akota wana asala 30 ans ou 32 ans salaki, Mobutu a contournaki ndako Nzambe ya matete 3 fois tango bafungolaki yango. 3 fois est égal 30 ans. 2 ans oyo yaki kopesa melaye. OK. 3 ans est égal 30 ans. Nandengeni. 3 contours. Donc contour ya salaki. Ouais, donc Joseph Kasavubu soki atosaki pe kokene kokota na ndako ya Nzambe ya mate ya Kimbantseke mbele makambo oyo ezate. Yes. Question wana eko yasima. Non, eko yasima te, naibite. Eko yasima te, soki akendaki mbele ba pardonaki ye. Mbele ba pardonaki ye, mbele ba mekaki ko arranger ndenge nini. Tata Nzambe na ye Kasavubu bakoyi koyoka na po Kongo na biso ekenda liboso. Botoke neskoyo na 3 tours ya église ya matete. Oyo pesi 30 ans. Ya solo ndenge boyebi bafungolaki église ya matete na 68. Papa Diangenda a invitaki bakonzi, surtout président na biso Mobutu akendaki. Mais tango bakei basali premier tour ya temple. Basilisi basali deuxième tour. Babeti na porte, po porte zalaki ya kokanga. Moto azali koyamba te. Papa Simon Kimbangu oyo aliputa azali koyamba te. Alobi na ye tosala lisusu troisième tour
Mobutu alobi encore. Papa Diangenda alobi oui encore parce que Papa Diangenda en tant que Nzambe ayebi. Baye ko sala 3 tours, le 3e tour tango ba beti porte. Papa Smoke Mbango ayambi nde ndako Nzambe matete eyaki kofungwa. Voilà 30 ans ya Mobutu. Mais Mobutu ayaki ko comme ça 32 ans. Tango ayaki lisusu ko témoigner na centre que ngai nazali chrétien catholique. Muto OK, katana wana ngai nazali chrétien catholique tolanda nanu image wana ya papa président Mobutu. Témoignage nazali kosala botala président de la République te botala citoyen zaïrois Mobutu Sese Seko azalaka kimbangiste te mais azali chrétien catholique. En 1958 Mobukoto Kamalibwa Tukumitano na Mwambi Papa Diangenda oyo alali azali koyoka ngai abengisi ngai na ndako na ye alobi na ngai boye papa okomi mingi mpona kosalisa biso bakimbangisi endimami na biso na bakimbangisi mpe endimami na Nzambe lokola asimbi ngai na maboko akwei ya genou alobi okali lobali ya Nzambe 1958 nazali na émotion mingi nabosani date na sanza mais nayebi ezalaki na 1958 kasi soko botali histoire ya Zaïre nsima na maloba ya Papa Diangenda soko bandi na 1960 ndenge nazalaki na table ronde te nakomi na ndenge nazali na yango okomona te tata oyo alali oyo babwakeli ye mabanga azalaki prophète na kati na biso bolobaka prophète obele tata na ye ye azali prophète makambo ye alobelaki ngai yango esalemi ndenge ye ayebisaki ngai yango moto ayebaka te na kosenga na ye bolimbisi mpo alingaki moto ayeba te kasi ntango naoki sango na makambo basali na ye na liwa na ye epesi ngai émotion na kosenga alimbisa ngai ekokaki ngai nabimisa yango te nabimisi mpo eyebana te ye wana alali témoignage oyo euti na chrétien catholique oyo atelemi mpo na ye prophète kimbangiste towuti kolanda papa président atémoigné alobi oyo alali awa tolobaka ete tata na ye kaka or ke ye mpe alali aza prophète nzambe ya banzambe na esika wana yo olobi nini na 32 ans ya président Mobutu. Ya solo Mobutu a respectaki principe politique oyo tata Nzambe a contournaki a pénétré a percé et puis abimi a komi mokonzi. Président Mobutu bazalaki na Papa Diangenda na Kananga tango bazalaki kuna oyo asalaka kuna na Kananga babande zali Mobutu azalaki kobaluka mundele azako kende kolia na ba restaurant ya mindele akobaluka mwa mundele moko ya libumu munene mundele moko ya libumu muke mais Papa Diangenda apekisaki ke Joseph tika makambo wana ezali makambo ya mabe okokoma mokonzi azalaki koyoka te mukolo mususu Papa Diangenda asalaki ko a bloquer mécanisme akei azongi na ndako comme azalaki soda po ete abima na tonga kene na appel azozonga lisusu moto moindo te ti jusqu'à ce que mwasi na ye akende kobenga Papa Diangenda ke yaka kuna ndoe na yo makambo ebebi koza komona makambo toza na ngona kati ya Congo ayaki koya azongi siye moto moindo pe Mobutu a continué. Donc famille présidentielle na tango wana
ya papa Mobutu bayebaki force ya papa Diangenda. Ya solo bayebaki force ya papa Diangenda. Bayebaki force ya papa Diangenda. Makambo tuza koloba ezali makambo ya katikati. Tokoki pe kopesa bino mwasi oyo papa Mobutu azalaki na ye. Azali pe moto aponamaki. Bon, kuna tokokende sima. Waneza bateme oyo toko fongola pe ba téléphone ba ope ba poser biso ba question, ba poser biso ba question na deuxième émission na biso oyo toko sala. Alors, na ebité na esika ya Joseph Mobutu soki likambo ezali pe ya kobakisa. Bandeko, toyebisaki bino ete Joseph Mobutu akomama na Bible. Tokota na molimo pour être au comprendre, topesi bino verset biblique. Banda kotanga banda na Daniel 7 verset 1 tina 28. Tanga na yo sala analyse nde oko comprendre. Mais tango zo tanga ngo zala na molimo ndenge biso pe tokotaki na recherche spirituelle. N'est-ce pas papa Nesika wana? Nesika wana ezali bongo. Mais tango Mobutu ayeko silisa manda na ye akei. Mais nakolobela bino likambo moko. Biso na Congo to connaître 3-17 mai. 17 mai ezali date ya sikate. Kala papa Smoke Mbango abomaki mokili oyo pona kozanga koyoka le 17 mai koko na biso Noé. Mbula enukaki le 17 mai jusqu'à le 27 mai. Mbula esili ya mbula mususu. Et le 28 mai papa Smoke Mbango na Noé basalaki fête ya bokabwani na mabe. Mobutu ayaki pe koboma mokili oyo akutaki le 17 mai na Mbandaka. Asali impère, asali 3Z. Ba proclamer yango le 20 mai. Bazalaki ko fêter yango, tozalaki ko fêter yango. Tango Mobutu azako tambola alobi après moi c'est le déluge. Nasima papa Kabila pe ayaki kolongola ye le 17 mai samedi. Papa Kabila lokola koko na biso Noé yepe ayaki kobanda mokili na ya sika na 14 mibeko na ya salaki na 14 ministre na ya tiaki na stade ya martyr le 27 mai. Donc le 28 mai abandi mokili na ya sika. Donc lokola bazalaki komona ke Mobutu azalaki dictateur, c'est-à-dire to kabwani lisusu na mabe na Mobutu. Voilà le 3-17 mai au te connaître. Mais boyebake Nzambe bandakala a bouleversaka mokili le 17 mai samedi. Donc sanza ya mai yango ndezali sanza ya changement, mais ali sanza ya libération te. Sanza ya libération yango yo tokoti ezali sanza ya juin. Voilà, sanza ya juin, bientôt le 30 juin. Est-ce que tokoma libéré? Tokoma libéré ndenge nini? Soki tolandi papa Simoki Kimbangu. Tozokende étape par étape. Maintenant toyebisaki bino pe likambo mususu Laurent Désiré Kabila akomama na Bible. Tokoyeba ndenge nini? Toyoka. Laurent Désiré Kabila bato bazalaki kolinga kobenga mingi Mose. Yepe akomama na Bible azali na Daniel 7 verset 7 à 8. Yende wana balobi azalaki nyama moko makasi mingi. Aye abuki nyonso to Mobutu atiaka en place. Makambo nyonso to bakor banini RDC bazalaki na nyonga lobi mayongo wana etalinga te na mona ke lokote. Or que nyonso wana ekomama na Bible. Ekomama na Bible. OK, token. Azalaki très coriace, akambi pe mboka pendant 3 ans. Mais Bairer ezangaka te. Koya azalaki koya. Papa Dialungana, Kolo Yesu. Ayaki kozila ye na ville ya Kinshasa. Pendant 11 mois. Pendant 11 mois. 11 ezali chiffre d'or, chiffre papa Smoke Mbango. Ayaki kozila yao. Kase komaki ye na Kinshasa, Laurent Désiré Kabila ayaki te komona mwana ya Nzambe Kolo Yesu. Oyo makambo nyonso tu ya mokili epesamelaki. OK. Tokokene malembe kasi na isika wana pe bandeko mususu ba president baleki
totangi banyama na bango kasi lolenge nini tokoyebela totem ya Laurent Désiré Kabila. Laurent Désiré Kabila ya solo azalaki mutu moko matata, azalaki compliqué na vie na ye, bazalaki kobanga ye. Bakonzi ndenge bakoma na Bible, bokonzi nyonso epesamaka epai ya Nzambe. Kasi soki akomi ne bonga yango, akomi koluka luka eloko nini ekosimba ye. Kasi confirmation tokena na Bible, hein? Puisque Bible toyoka nanu na Daniel 7 verset 8, oui, hein? Oui. Elingo yebisa biso nini bongo tokokota nakata muzindo. Voilà, Daniel 7 verset 7 à 8, nous lisons. Après cela, je regardais pendant mes visions nocturnes, et voici, il y avait un quatrième animal, terrible, épouvantable et extraordinairement fort. Il avait des grandes dents de fer. Il mangeait, brisait et il foulait aux pieds ce qui restait. Il était différent de tous les animaux précédents et il avait 10 cornes. Je considérais les cornes et les voici, une autre petite corne sortir du milieu d'elles. Et 3 des premières cornes furent arrachées devant cette corne. Et voici, elle avait des yeux comme des yeux d'homme et une bouche qui parlait avec arrogance. Voilà. Wana tutangi ya Laurent Désiré Kabila. Mais tokokene nanu toyeba totem ya Joseph Mobutu na Bible bapesela ki yango ndenge nini pamba te toyebi ete papa diangenda atikala ko yebisa biso ete oya koya ya misatu ako umela te akosala kaka 3 jours soki na kosi bakimbangisi nyonso bayebi. Voilà toujours livrer bino ba secret 3 jours na 3 jours wana jour moko pa ya Nzambe eza mila sikoyo calculer 3 jours est égal à 3 ans. Laurent Désiré Kabila a sali 3 ans avec force, avec pouvoir naye akufi nango pe. Pa kufelaki na kacha bokonzi na kicha bokonzi naye. Voilà, tokene nanu totala susu ya papa Mobutu après ndeko bongo ako expliquer biso nambo zindo. Après cela, je regardais et voici un autre était semblable à un léopard et avait sur le dos 4 ailes comme un oiseau. Cet animal avait 4 têtes et la domination lui fit donner. Bandeko balandi batata pe ba mama bino moko boyoki Mobutu c'est le grand léopard. D'ailleurs yemoko alingaki kolata bilamba ya tache lokola léopard. Yende azali aigle, yepa azalaki lokola monstre ndenge ba décrire yewana. Mais soki botali photo oya papa Moze ndenge ba pesi yango na Bible awa ndenge boyebeli ndenge bomona kaye azalaki mobali moko costaud molai mais ba décrire lokola monstre épouvantable ye makamunyo surtout oyo papa Mobutu atiaki en place a longoli yango pe abuki yango et azalaki na ba corne mais ba yebisi biso ke monstre wana azalaki na ba corne misato e bukani c'est-à-dire liwa ya ye et yaki kokomela ye mais tango liwa ekomeli ale la petite corne papa Joseph Kabila Kabange aye kozwa relève mais azui relève na l'air oyo mukile komi na difficulté makasi. Pourquoi? Parce que kolo yesu papa dialungana alingaki kosilisa musala ba détruit Union soviétique, ba panzi Union soviétique, mira Berlin et Kuwait, les 2 tours jumelles ya États-Unis et Bukani, tsunami et salemi kuna. Alors na mboka na biso mobulu pe ekoti parce que mayele ya bamindele ezalaki bakabola mboka na biso na 3 grands pays. Rébellion ekoti na Goma, rébellion ekoti na Équateur, rébellion ekoti na Kisangani. Papa Kabila Joseph Kabange atikala kaka na mwa parti ya mboka kaka ya Kotanga, Kinshasa, Bakongo, mwandambo ya Bandundu na mwandambo ya Katanga oyo azalaki ko contrôler. Alors na yango batata
na ba mama toyaki komona ba politicien na biso ba komi yembele bakende pai bazonga pai moye ezali te. Mais lokola tata Nzambe abongisaki conférence ekofungwama na Saint City na Afrique du Sud, ba politicien nyonso bakumbani bakekuna pona makambo ya mboka. Tango bazako kende, alors que la véritable cité à lumière, Saint City, la cité de lumière ezali Kamba. Conférence pe ya Kamba ekoti. Tango conférence ekoti, tomoni au même moment na 2001 ye ancien du jour avant de nebonga na ye Papa Smoki Mbango Kiangani ba décrire pe wana na page wana Papa Kabila pe ba yeko vandisa makambo na ye na Saint City a continuer basa la transition. Voilà to yeko kota na transition ba livre efungwami histoire mboka komi kobetama nyonso ezali wana na kati na Daniel soki tokoki kozongela place. Voilà, merci tokokende pour te confirmer eskaka Simoki Mbangu Kiangani. Est-ce que tokoki kopesa chapitre biblique ezana Daniel 7 verset 9, OK? Ouais. Comme ça tolanda ngo biso nyonso et prouver biso toyeba likambo Nzambe ezandenge nini na likambo pouvoir ya gouvernement. Voilà, nous sommes toujours dans le même chapitre 7 au 9e verset. Voici comment donc se présente. Je regardais pendant que l'on plaçait des trônes, et l'ancien de jour s'assit. Son vêtement était blanc comme la neige, et le cheveu de sa tête était comme de la laine pure. Son trône était comme des flammes de feu, et les roues comme un feu ardent. Un fleuve de feu coulait et sortait devant lui. 1000 milliers le servaient, et 10 000 millions s'éteignaient en sa présence. Les juges s'assirent et les livres furent ouverts. Batata ba mama bino moko boza komona bisote makambo Nzambe abongisa na mboka na biso pona bi. Papa Smoki Mbango, l'ancien du jour, le roi des rois, à côté na pouvoir. Bandeko ba politicien. Mingi bazako banga Papa Smoki Mbango. Bokonzi na ye akoya kovanda na mongale mate. Yende le roi des rois, yende mokonzi nezali ya mokili mobimba. Soko ozali na mongale maloko la président, ozali ko gérer Nzambe, ozali pe ko gérer batu na ye oyatia awo. Yango wana bomoni ndenge avandi, Papa Kabila pe avandi siye. Mais Papa Kabila, Joseph Kabange, toteme na nini. Ye azali lisusu na makambo o animalité, o nyamate. Ye alati sikoyo elamba ya Molimo Mosantu. Molimo Mosantu a conféré ye identité na ye. Yango wana toza kolanda sikoyo identité politique ya Papa Joseph Kabange na mission première oyo tata Nzambe apesaki. OK, merci. Tozo continuer pona koyebisa bino bandeko makambo tozo koloba ezo kende tozo tanga ngona Bible. Maintenant toko kende poete et confirmer biso identité politique ya Joseph Kabila Kabange ezali na Esaïe 28 verset 2 et puis ezali na Esaïe 28 verset 16. Tout la nanu identité na ye pe programme na ye oyo tata Nzambe apesi. Donc lelo yo soki président na biso Joseph Kabila alandi programme ya Nzambe, alandi oyo Nzambe alingi, donc mboka na biso tokozonga na ndenge ya malamu. Kasi soki tolandi bairer oyo Joseph Kasavubu oyo asalaki face ya Papa Diangenda, karma Congo tokozonga kaka na zéro. Tolanda Esaïe pambate tolobaki ndioso na Bible. Esaïe chapitre 28 verset 2. Voici venir de part le Seigneur, un homme fort et puissant, comme un orage de grêle, un ouragan destructeur, comme une tempête qui précipite des torrents d'eau. Il l'a fait tomber en terre avec violence. Nous passons maintenant au verset 16 jusqu'à 17. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, j'ai mis pour fondement
un sillon, une pierre. Pardon, je reviens. Voici, j'ai mis pour fondement en sillon une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée. Celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. Je ferai de la droiture une règle et de la justice un niveau. Et la grêle emportera le refuge de la fausseté, et les eaux inonderont l'abri du mensonge. Votre alliance avec la mort sera détruite. Ba tata ba mama touti kotanga na mukanda musantu. Esaïe 28 verset 2 wana bapesi identité ya molimo musantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye azali lokola ouragan, destructeur. Ye azali wana pona mokili. Sikoyo azali ko remettre mokili à zéro. Po ete bana ya ye basepela. Bino moko boza komona mai maza koleka na poto, maza koleka na Amérique, maza koleka na Chine. Boza komona mopepe ebandi. Mais biso awe sika ye moko azali tozana ko sentir te. Alors ce qui aye ko sukuma na yango nde omoni ke a conféré identité na ye na papa Joseph Kabange Yewana azali na Sion. Tangwa tie na mungalema apesiye mission politique, mission première na ye politique à relever justice à ça la état de droit. Arme Joseph Kabila Kabange, élu président de la République démocratique du Congo, je jure solennellement devant Dieu et la nation d'observer et de défendre la Constitution et les lois de la République, de maintenir son indépendance et l'intégrité de son territoire, de sauvegarder l'unité nationale, de ne me laisser guider que par l'intérêt général et le respect des droits de la personne humaine, de consacrer toutes mes forces à la promotion du bien commun et de la paix, de remplir loyalement et en fidèle serviteur du peuple les hautes fonctions qui me sont confiées. Cette très sincère félicitation d'ores et déjà et prononce cette séance tenante son arrêt. À ça l'état de droit, comme ça, la corruption, la mensonge, la makambo belé et si là. Mais le kola bakoko balubakati nyama oyo aliaka lidesu azalaka na kati ya lidesu. Bayini na ye bazali kaka pembeni na ye. Aloba na justice boy, bango basali le contraire. Aloba boy, basali le contraire. Yangwana azali ko bunde tumba.
mais tata Molimo Mosantu azali na ye. Tata Molimo Mosantu azali na ye, tozana pe na ba image oya Akamba. Papa Joseph Kabila aksosolaki amonaki ete avant abanda musala na ye akende koza programme epa ya Nzambe akomi na nkamba 3 jours akoti mozole tolandi Bible ndenge lobi nzela ya munene nzela ya muke wapi na nkamba ezanga te mutu na lobi yango eza biso te bolanda biso pete bosala biso mabete kasi eza nini Bible tolanda nanu Papa Joseph Kabila Kabange. Yambwana programme ekoki. Voilà tolandi ndenge atosaki Nzambe eza na ba président nyonso te oyo baniati deja bamboka wana mutu soki atosi Nzambe azwaka lipamboli. Lelo bokoloba ke tozo flatter Joseph Kabila pamba te ye mutu aza na pouvoir kasi tolobi te tozolanda maye oyo eza na Bible mutu elobi tokobomba te po papa dia ngenda avant tika biso ateyaki biso ayebisaki biso pe nyonso ndenge mokili ezali pe ndenge kokoma kasi likambo ya 1+4 ebongi pe toyeba yango eske eza na Bible to ndenge nini kasi ndeko akopesa biso akonyanola biso likambo yango bongo tokozongela bino ndeko maloba epai na yo 1+4 est égal à 5 eyelaki ndenge nini ya solo 1+4 est égal à 5 bandeko bapoliticien bobosana te ti mboka na biso ezalaki ya kokatama na 4 parties na 4 pays kasi na mayele ya tata Nzambe abengisi ba bergera wana nyonso ba tata rebelle wana nyonso baya basangana na ndeko na bango Joseph Kabila po ete kimia eya na mboka yango wana periode ya 1+4 yaki kobima ye Joseph azalaki awa bao bazalaki na zamba baye bakomaki lokola 5 président na mboka moko nanu tomona te banda mokili banda nyonso wana pona koluka kimia ekota na Congo
or que ezalaki pe programme ya Nzambe ya solo ezalaki programme ya Nzambe tango kimia po kimia ya na Congo po tata Nzambe a réhabilité ba Congolais moto moyindo toyaki komona na periode wana akoro ya mbudi eyaki kobima po ete ba réhabilité ba Congolais mais bato bayebite pona kotalisa bato ke tata Smoke Mbangu azali toujours komonana na ba politicien pe azali kopesa bango mayele pona kokamba mboka mais ba politicien bazali ko comprendre te tomonaki tata Zaidi Ngoma abengi ba politicien bakena mbudi ba signer ba corps pona ba fonctionnaire ba pesa bango salaire ya malamu lelo yo ekoma nzembo mais mbudi azali nani bakoma koloba mbudi ou rien mbudi batata ba mama ezali mbuki ezali koko na biso ya liboso oyo babengi Adam oyo asalemaka na kamba lelo soko ke na place wana oyo carte ya Afrique ezali oboyo kaka bazoganga na monde entier que l'Afrique est le berceau de l'humanité ezali na kamba nde ezali territoire oyo ye Adam mbuki abandaki kotambola na koko na biso ya mwasi kenge balobi na biso était l'Afrique est le berceau de l'humanité toyibiri kamwanda soko toyibite akasi tata Nzambe mpana nini yake kuchia na kati na mabele na nkamba akamati carte de l'Afrique kimbangise oye nakokana na ngai musika te sinon nazali na esengo pamba te tozali lelo le 30 juin 1990 tozalaki le 30 juin 1960 c'est mana 30 ans toke ndenge batei biso papa Smoke Mbangu alobi boloko na ngai isili est-ce que bien fait bolingi nototika na boloko pona nini lelo le 30 juin oyo nyonso tu bazalaka na elembo ya satana tobwaka yango tokani bamama na batata mwana na muntu bakoteya kani na masese donc tango bakendaki kuna soki bapesaki ba fonctionnaire salaire ya malamu mbele lelo yo ba réhabilité moto kobanda mbuki ti biso baoyo tozoloba lelo mais batikala kopesa yango te bakunda makambo wana lelo yo ba fonctionnaire baza surtout kolela alors tango wana na 1+4 ezalaki pe momo oyo ya ko préparer ba élection tomoni babandi ko préparer ba élection batata na ba mama touti musika tomonaki ba mbuta mutu président de la République bayaki ko déposer dossier 33 personnes pona poste wana kaka moko oyo papa Kabila azali ko kambalelo mais 33 personnes ezali chiffre ya suka soko bakisi 3 plus 3 sali 6 ezali chiffre événement boyebi que papa Smoke Mbangu tata Nzambe asalaki mukili pendant 6 jours donc ba congolais to komi na suka po ete to kota na mukili ya mbusantu toza bomengo ya tata Nzambe oyo abombela biso baye ko kende na ba élection teyo komona ete batikalaki bango mibale ba oin tomonaki papa Jean-Pierre Bemba Gombo tomoni pe papa Kabila abimaki wana likambo eza na kati totala nano oyo ndenge ekomami na Bible na Zacharie 4 verset 14 1+4 et il dit ce sont les deux oins qui se tiennent devant le Seigneur de toute la terre. Voilà ba mama batata les deux oins wana o bazalaki devant papa Smoke Mbangu Kiangani na oti kotanga komona bango ndeko Jean-Pierre Bemba Gombo na ndeko Joseph Kabila Kabange lelo yo excellence président de la République po atosaki na yango bato yo mibale Joseph Kabila Kabange ye alataki malédiction nyonso ya bana Congo na mokongo na ye Jean-Pierre Bemba alataki iniquité nyonso ya bana Congo na mokongo na ye batata na ba mama ezali pasi soki toyebi histoire ya mboka na biso te soki toyebi makambo ya mboka na biso te ezali pasi na yango
tomonaki ke na suka tomonaki deuxième tour ya élection esalemaki le 30 octobre 2006 na mokolo wana batata pe bamama papa Simon Kimbangu apesaki deux signes. Mbula enukaki mokolo wana ya le 30 octobre. Pe mbula wana ezali na signification monene. Pona nini? Congo eumelaki na mabe, Congo eumelaki na molili, yango wana mbula wana esukolaki mabenyo surtout ya bana Congo. Congo sikoyo mwinda ekomi kongala pona bana Congo. Tomonaki signe oyo papa Simon Kimbangu apesaki, mbula enukaki, et puis votaki papa Joseph Kabila na 5 provinces en masse. Ezali bilembo. Poto yebakate makamwa kaka voter na 5 provinces. Bon, moi point mususu azue pas mususu. Ezali programme ya Tanzanie. Et yaki kokokana voter. Mais yé na Bible baza kobenga enani. Et pourquoi voter? Toko kende na Zacharie 5 verset 1 à 11. Voilà. Zacharie 5 1 à 11. 1 à 11. J'ai levé de nouveau les yeux et je regardais. Et voici, il y avait un rouleau qui volait. Il me dit, que vois-tu? Je répondis, je vois un rouleau qui vole. Il a 20 coudées de longueur et 10 coudées de largeur. Et il me dit, c'est la malédiction qui se répand sur tout le pays, car selon elle, tout voleur sera chassé d'ici, et selon elle, tout parjure sera chassé d'ici. Je la répands, dit l'Éternel des armées, afin qu'elle entre dans la maison du voleur et de celui qui jure faussement en mon nom, afin qu'elle y établisse sa demeure et qu'elle la consume avec le bois et les pierres. L'ange qui parlait avec moi s'avança et il me dit, lève les yeux et regarde ce qui sort là. Je répondis, qu'est-ce? Et il dit, c'est l'Epha qui sort. Et il ajouta, c'est l'air iniquité dans tout le pays. Et voici, une masse de plomb s'éleva. Et il y avait une femme assise au milieu de l'Epha. Il dit, c'est l'iniquité. Et il la repoussa dans l'Epha, et il jeta sur l'ouverture la masse de plomb. Je levai les yeux, et je regardai, et voici, 2 femmes parurent. Le vent soufflait dans leurs ailes. Elles avaient des ailes comme celles de la cigogne. Elles enlevèrent l'Epha entre la terre et le ciel. Je dis à l'ange qui parlait avec moi, où emporte-t-elle l'Epha? Il me répondit, elles vont lui bâtir une maison dans le pays de Shinéar. Et quand elle sera prête, il sera déposé là dans son lieu. Bandeko, likamunde eza na chapitre Boutikolanda. Botosi, confiance. Nani alingi confiance? Nzamba pesio confiance. Est-ce que otosi? Nani oyazwaka? Oyatosaka. Ngaite. Bible. Ya solo batata ba mama Bible ezali mokanda moko compliqué. Soki epesameli yote okoyeba kososolo mai mazana kati te. Na chapitre wana batangi libiso Zacharie 5 verset 1 à 11 tomoni kuna batata mibale bawe mibale ya liboso babengi rouleau volant yende papa Joseph Kabila Kabangi. Rouleau volant ezalaki na bolai ya 20 coudées ya longueur, largeur 10 coudées. Yende wana. Soki to sali calcul, to luki périmètre ya coudé wana, ya Efa, ya rouleau volant, to kozwa 60 coudées likamwe kangami wana na 1960 le 30 juin 2000
10 batata na bamama. Soki toluki surface ya figure wana bapesi biso wana tokozwa longueur fois largeur epesi biso 300 coudées, 300 mètres carrés. Esika papa Joseph Kabila Kabange akendaki konyata esika bonzambe ezali akotaki na tempelo, puisque tempelo ezalaka na deux longueurs 100 mètres, deux longueurs 200 mètres plus deux largeurs 100 mètres, sali 300 mètres. Esika porte ya lola ezali porte ozalaka na porte mibale, porte ya orient ya est na porte ya occident na ouest. Papa Joseph Kabange autaki wapi? Autaki na porte ya orient, ayepe kokota na oyo ya occident. Ekuna azwaki mapamboli pe azwi likabo yango na toza kokende. Mais soki toleki ye Nzambe alatisi ye mukumba munene ya malédiction ya mboka pe asukoli yango pe azo sukola pe azako sukola. Tokolanda pe image wana ndenge ba extrait ezoleka. Mbule nukaka le 30 octobre Nzambe papa Smoke Manga sukoli mukili na ye e bino bozali toujours kozongisa mukili na mabe. Sikoyo boza ko benga kanda ya Nzambe na Congo ou bientôt kende liboso ou bientôt zonga sima. Voilà yango tolobi ke topesa conseil na bakonzi na biso ya mboka na cadre ya émission c'est vérité ezali émission na bino bandeko eza émission o ezolakisa ezokundola makambo ezotia na polele pambate mboka na biso tokolinga suste tozonga sima bato ebele babanda koloba mingi bakimbangiste bazana makambo ebele kasi babombaka kasi ambalo tokobomba suste tolobi bozala toujours na radio télévision kimbangiste, là vous ne serez pas déçus. Papa, à vous la parole. Merci papa. Tozako kende tozako yebisa ba politicien ma oyo bango ba yebaka te. Mboka na biso ezali na programme ya Tata Nzambe. Tango makambo wana ezali eloko nini toye komona. Toye komona mbuta mutu oyo azalaka na Seine City. Papa na biso, papa cardinal, patriarche ya mboka oyo. Echu akufaki na Bruxelles le 6 janvier 2007. Toye kolela ye awa na mboka na biso le 15. Batata na ba mama, il faut to restituer histoire, totia histoire na esika na yango. Tozalaki na koko na biso po ase akufa, mémoire na ye zala na kimia pe na boboto. Koko na biso mungulu dia kalobaki mboka ezana matanga bakombola kate. Mboka ezalaki na creek. Est-ce que lelo mboka kitina sete kitina se. Mais loko ni to monaki mbuta mutu bayaki kokunda yawa le 15 janvier. To vandaki 3 jours. Le 15 janvier, le 16, le 17. Batata ba mama to reconnaître Mayenzamba Sali. Bango misato ba constituer les 3 témoins. Ya papa Smoke Mbango esika azako kolanda programme na esika azako sala makambo na ye. Alors batata na ba mama tango to vandi matanga wana esili bakitisi nzoto na Notre Dame tomoni papa gouverneur na biso alobi bakombola Kinshasa babandi ko kombola Kinshasa ko bengana batu na balabala parce que balabala ezali zando te, ce n'est que normal. Tozo kende na makambo spirituel, il faut tozala beaucoup spirituel. Mais lokola bayebi Nzambe te, balanda kate ata ko Nzambe aza kotia bango na nzela wapi. Akomboli kaka mboka mikolo mibale, tozongi lisusu na bosoto. Esiko na so. Donc place wana to lobi ete papa gouverneur azalaki na nzela. Ndenge wana azalaki na nzela. OK. Pambate akotaki na kata muzindo ya kolanda likambo ya Nzambe ndenge elobi. Pona kokokisa yango. D'une manière implicite, mais ayebite soka yebaka mbele bato bazonga susu na nzela te. OK. Mais siko neto zaboye bato se bazonga déjà na babalabala. Na babalabala. OK, continue papa. Alors bakonzi na biso po ezama wa mingi. Il faut to kangisa 3 journées wana. Journée à le 15, le 16, le 17, tovanda kato kanisaka ba patriarche na biso. Ezali malamu te, le 15
saboté yango. Le 16 tovandi pona papa Kabila, le 17 tovandi pona papa Lumumba. Ezali malamu te. Ezala Lumumba, ezala Kabila, ezala
Alors, tolanda par recommandation azali kopesa biso. Ye alobi na biso boye. Ye azali lisusu nzambe ya bapaya te. Alobaki na bakoko na biso na 1921. Tokomona yango na Esaïe 43 verset 11 à 13. Ye apesaki ba prophétie. Asali misala na ye. Azali se ye moko. Sali ezali epa ya mutu musute. Se epa ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Totala na kati na Bible. Mais toza komituna mutuna. À qui le prochain mandat? Ésaïe 43, 11. C'est moi qui suis l'Éternel, et hors de moi, il n'y a point de sauveur. C'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Je le suis dès le commencement, et nul ne délivre de ma main. J'agirai. Qui s'y opposera? Nani ako se poser et pas un nzambe? Nani? Na 2011 nani akozala kasi tolobi oya kotosa liloba Kimbangu. 30 juin démarrage 1960 au Taliban ndenge to détaillé muke le 30 juin 2010 démarrage landa malako kokende gauche te kokende droite te landa nzela moko soki bosepeli nango napesi bino merci mingi bobengi biso na numéro oyo ezokobima bojije tofingi mutu te kasi totei soki mpe bokolinga tozala baconseiller na bino bobenga biso tokolakisa maye oyo mabombana oyo nanu togoda te mpo na biso émission c'est vérité elobi merci na bino nyonso bolande yango. Bible elobi nani oyo akei nkamba oyo azwi oyo nzamba bongiselaki ye biso tokoloba mingi te ndenge tolobaki ete tozokende malembe na Bible. Alors ndeko na biso vision mosusu oyo tokokota oyo yo na ngai nikambo tolobelaki bokonzi pamba te mutu akei akoti na nzela muke akei kozwa nini bokonzi akezwa lipamboli totala nanu ba oyo bakotaki ba oyo bazalaki en contact na nzambe basalaki mibu boni to bazandenge nini tokolanda mwa elema muke sima tokota na likambo oyo tobongiseli bino otolakaki bino.
ndeko ndenge tolobaki ete kota na kati ya nkamba nde okozwa esika evani nzambe kimbangu bamisusu babelelaka nzambe ya Yakobi me biso tolobi nzambe ya kimbangu. Kasi ndeko tokoti na kati ya likambo oyo tolobaki ete bokonzi evandi na Congo, bakonzi na monde mobimba eza mboka ya liboso oyo ezake bakonzi na biso bakomama na Bible. Bakomama ndenge nini? Peut-être bato mosusu bakanisaki na kati ya Bible nde tokoyoka Joseph Mobutu bakomi yango penza. Kasi avant o comprendre likambo yango oyebake esika oyo bazolobela Joseph Mobutu to Joseph Kasavubu to Laurent Désiré Kabila to Joseph Kabila Kabange, il faut ozala mutu ya boania batu yimi yimaki ndenge nini yi ako loba ba president nyonso bakomama na Bible. Kasi to balosi mis totali to lobi oui Congo ndenge to bandi na ebandeli na division ya mokili na deux parties ya mokili na ndenge tozokende boko comprendre ke bakonzi ya mboka Congo bakomama na kati ya Bible. Kasi na chapitre nini bolanda elingi koloba ete politique o ya Congo ezali lié na promesse ya tata Nzambe. Politique ya Nzambe ezali lié na politique ya Congo. Pambate Nzambe esika ya vandi il faut ezala en or. Maye oyo Nzambe alingi yango ko salima. Lelo yo tata yo mama na minito simuki mbangu alobaka ke désormais okomi savant, vouloir ou pas okokoma savant. Kasi bandeko balakisi biso que la vision de Daniel et les 4 pouvoirs politiques de la République démocratique du Congo. Na kozongisa maloba epa ya ndeko na ngai ania lona no esika wana pamba te lelo tolobi bisini na Bible. Ndeko ya solo Daniel 7 verset 1 à 28 nde programme politique ya mboka na biso evandi. Soki otali na 4 pouvoirs, les 4 bêtes oyo Nzambe amonisaka Daniel na lero wana, tozali 1 na pouvoir colonial belge bango nde bato bazalaki awa. Donc expliquer pourquoi bango ba belge baya kokonza mboka munene lokola Congo. Bango babengaki bango Lion. Na oyo elandi Daniel 7 à 5 ezali règne ya Joseph Kasavubu. Kasi yepe aumelaka te po atosaki te. Na Daniel 7:8 tozali Daniel 7:6 tozali na règne ya Mobutu yende aigle ya Kawele ye aumelaki domination pesaki ye pour mi se souvenir na discours na ye ya le 24 novembre oyo apesaka na oni. Le 4 octobre 1973, soit 16 ans jour pour jour, je m'adressais pour la première fois à l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies. Depuis, bien de situations abordées alors ont subi de profondes mutations. Au moment
de prendre la parole pour la deuxième fois à cette tribune. Mes premiers mots seront de vous dire la joie que j'éprouve de vous livrer mes réflexions sur les quelques problèmes de l'heure qui conditionnent l'avenir de l'humanité. Le pouvoir est descendu dans la rue. La liberté, cette très chère liberté, se mêle intimement à l'anarchie. C'est vous dire que chaque fois qu'on veut parler des droits de l'homme, il faut d'abord savoir de quel droit et de quel homme il s'agit exactement. Tozali na Daniel 7 à 8, tozali na règne ya Papa Kabila na petite corne na ye. Yazalaki mutu moko très coriace. Tango akomi toyebi makambo oyo elekaki. Na sima toye komona Papa Joseph Kabange abimi avandi na bokonzi. Toye komona le plus vieux et le plus jeune ancêtre de l'humanité, Yepe abimi avandi. Kimbangu Simon Kiangani. Ok. Kimbangu Simon Kimbangu Kiangani. Ah. Sikawa mama na likamunde yangoyo. Oyo batu ba bujaki. Sikoto kokene malembe. Mpwete to lagisa bibliquement banda na premier verset ti 28. Simanango piso nabino tokotuna na ba question. Nani akosi nani? Nani alingi nani? Ngaite Bible. Voilà ce qui nous dit la Bible dans Daniel chapitre 7 verset 4. La première était semblable à un lion et avait des ailes d'aigle. Je regardai jusqu'au moment où ses ailes furent arrachées. Il fut enlevé des terres et mis debout sur ses pieds comme un homme, et un cœur d'homme lui fut donné. Bande ko balandi batatape ba mama, pouvoir ezalaka na 3 éléments. Élément o ezalaka interne, élément extérieur na élément spirituel. Soki ba belge bayaki ko coloniser biso awa na kati na mboka na biso kotia biso boumbu na kati na mboka na biso kasi bakoko na biso balongwaki bakende kokota boumbu na Egypte. Mais tango bayaki pamba te. Élément spirituel etindaki ke bango baya awa yango naza koyebisa bino. Bango nde bazalaki awa. Congo mboka na biso ezali mboka ya Jacob na mwana na ye Benjamin. Bana nyonso tu ya Jacob babotamaka libanda. Mais mwana na ye ya suka Benjamin o babengi lelo ba Belge ba Flamand bango nde babotamaki awa. Mwana na ye ya suka abotamaki awa précisément na mboka Kamba. Mama ya Belge Rachel akufaka awa na Kamba bakunda ye na ngombe kisuka. Yangwana ba Belge comme ba botamaka awa Congo ezali mabele na bango alo likambo ya tata Nzambe lukaka nzela ti ndenge bango bayaki ko coloniser biso po ete na sima tango elaka kokuka ba pesa autorisation na lingomba ya tata Nzambe ndenge na lakisaki bino na libosoki tata Nzambe a fixaka date na ye le 24e jour du 9e mois, c'est-à-dire le 24 décembre na 3e jour ya création nde ba Belge pe le rekomaki ngonga wana nde bayaki kopesa autorisation. Mais bazalaki awa tango autorisation ye bazalaki konguluma oyo basala biso na bakoko na biso mutu abungi yango azali te nde tata Nzambe ayaki ko signer bakor na bango nde lokola bayaki kotika mokili na biso na 1960. Ok, wana na 1960 kasi likambo oyo ezokotinda biso na boyebi penza malamu likambo ya Lyon elakisi nini na pouvoir ya ba Belge? Bon, Lyon ezali totem, ezali nyama ndenge azalaki konguluma awa azalaki lokola Lyon kobeta bakoko na biso même ebembe soki ekufi soko futaki pa kote fuba beta ebembe fimbo. Donc ye azalaki lokola Lyon. Donc azwaki totem wana Lyon nde nasima motema ya bomoto ndenge Bible za koloba moni Lyon aza nyama mais sikoyo motema ya bomoto eyiko pesa me habite batoyo
na pesa bango bosomi ndenge oyokana. Donc na cadre wana donc Niama wana Lyon yango mena est représenté pouvoir ya Belge. Mais bandaki ndenge nini po bandeko bazolanda biso ba comprendre bien puisque tolobaki ke Joseph Kasavubu azana Bible. Comment to ko prouver que réellement Joseph Kasavubu azana Bible? Ya solo likambo lukana kinzela oyebi na lere wana bakoko na biso na banzambe o bazalaki na biso papa Kisolokele, papa Diangenda, papa Dialungana babandaki koluka ndenge nini bakoki kovandisa likambo. Ba papa Jean Bolikango, ba papa Kasavubu, ba nyonso bazalaki babandaki ko tournoyer tout autour na bango po ete baluka nzela. Na yango papa Kasavubu bien kazalaki minoritaire na parlement na époque wana nde bayaki ko bimisaye comme président ya république ndenge bayokanaka na papa Diangenda. Voilà nde tango bayokani ba erreur o ya sala tolobaka yango batu pe bayebi yango. Tolingi sikoyo oloba ba erreur wana puisque ba erreur wana ezonga susute na ndenge tozali parce que erreur ezali kanda, n'est-ce pas? Kanda eyaka na erreur. OK? Sikoyo loba na nakata muzindo. Indépendance za makambo ya mabele. Banoko na biso ba Belge po bango ba botamaka awa. Tango bazwaki mokili na biso bakamataki mabele na biso bakangaki yango na mal. Alors mokolo ya indépendance basalaki mal mibale. Mal mususu batimbongo, mal mususu batimabele. Sikoyo basali examen balobi bon Kasavubu akende kofungola mal wana po a récupérer mabele na biso. Tango yake papa Diangenda yebisiye kende biso tokotinda nzinzi. Soko moni nzinzi ye abakemi na mal loba mal wana ya mabele ya wana yondo kofungola. Nzinzi akendaki abakemi na mal. Non, zelana. Place wana tolingi to expliquer bato. Donc les jours où ezalaki était bapona de mal. Papa Diangenda ayebisaki Joseph Kasavubu que soko moni nzinzi eye evandi likolo mal entre les deux mal yoke noko fongola mal oyo evandi nzinzi. Continue. Parce que na bomoto akokai koyeba te que mal oyo ezali identique oyo nde mabele ya mboka ezali. Nzinzi effectivement eyaki evandi likolo ya mal mais ye atiki mal wana oyo nzinzi avandaki afungoli mal mususu oyo ba Belge batiaki mbongo. Ba Belge balobi bon d'accord comme yo oponi na yo mbongo mabele na bino biso tokozonga na yango bakamati mabele bati yango pembeni. Wana ezali le nodi o ele kaka makambo spirituel o ele kaki tango tozwaki bosomi na 60. Berere me bayebisaki ye asali ndenge wana te. Papa Diangenda a laissé passer makambo wana. Bakomi mokolo ya kozwa bosomi bayebisi ye tango yoko kenda drapeau na bango ekokita préposé ya Vatican o ya koya awa akotuna yo bozwi bosomi sikoyo lingomba nini oyo eko accompagner bino. Papa Diangenda yebisaki lobaki tozali na lingomba ya biso ya papa Simon Kimbangu. Alobaki te alobaki likambo ya lingomba tokotala sima. Deuxième erreur. Troisième erreur akomi quand même mokonzi. Mais place on a toyoka kake papa Joseph Kabila pardon le Kasavubu alobaki ke eza église catholique. Esika wana eza ndenge nini? Ya solo alobaki église catholique parce que azali mwana abokamaki na bango azalaki pe na philosophie na bango malgré maye papa Diangenda bandaki koyebisa ye po ya lokumu ya bana Congo. Alors erreur ya misato ba papa babengi ye bayamba ye na Kimbaseke. Lere wana église kimbangiste babandaki kosambela na Mandalala. Mandalala ezali mystique ya Mandalala. Toko expliquer pe yango pourquoi. Parce que papa Simon Kimbangu tango azwaka baptismo babatize ye mokolo wana azongaki na Lindalala wana ti ayaki kolona yango na kamba pe Lindalala ebimimbila. Nano tomona agronome moko te azwi Lindalala ya mbila loni pe ebimimbila. Donc likambo ezali tata Nzambe azalaka na basinyi apesaka basinyi pamba te. Kasavubu aboyaki kokenda lobino ya azali président akoki kokende ko sangana na Mandalala te.
na yango nzambe tata papa Kisolokele Lokelo asilikaki akamataki kiti oyo babombelaka Kasavubu abaloli yango abuki lokolo moko ebimisi rebellion na Kwilu, lokolo mosusu ebimisi rebellion na Kasai, lokolo mosusu ebimisi rebellion na Katanga, lokolo mosusu ebimisi rebellion na Kisangani. Non, zongela na sika wana po bato ba comprendre awa tozokende biso malembe pamba te tolobaki ke makambo ya Congo to bokonzi ya Congo to ba président na biso bakoma bango na Bible. Siko tozokende na tozasiko ko détailler premier président. Donc Joseph Kasavubu Osolanda kende malembe na place wana eza ndenge nini penza bandeko ba comprendre. Place wana indépendance ezwamaki Kasavubu akomi mokonzi bien que azalaki minoritaire na parlement, mais papa Kisolokele alobaki kena bako voter yo à 80%. Papa Kisolokele abimisaki mwa papier na poche na ye akomi atambusi yango na parlement nde bayaki ko voter ye à 80% ye mutazalaki minoritaire ikamwa tata Nzambe. Mais tango ba invité ke aya ko sangana na bandeko na ye batata na ba mama Kasavubu orgueil lataki ye asa komi président akendaki te. Nzambe tata papa Kisolokele oyo azalaki pa meme ko bondela papa Kisolokele azalaki ko bondela te parce que soka bondeli eloko akosenga na lere wane ko sale epesaki kanda abaloli kiti oyo ba lengelaka pona président Kasavubu bayamba ye abaloli yango makolo etali likolo, lokolo moko epesi rebellion na Kwilu, lokolo mosusu epesi rebellion na Kisangani, lokolo mosusu epesi rebellion na Kisangani, lokolo mosusu epesi rebellion na Katanga. 4. Donc moyen atambole zate na berere wana Kasavubu asalaki mboka na biso ekoti lisusu na pasi ya 40 ans. Papa Diangenda basava oyo alengelaki akitisa na lere wana eloko moko te tokoti lisusu na buumbu ti papa Mobutu ayekokota. Voilà, tokende malembe pambate papa Mobutu ayeko kokota. Donc pour Joseph Kasavubu lelo toko confirmer que bakomaye na Daniel 7 verset 4. Voilà bandeko tozokende malembe nini ezali kolakisete Joseph Kabila azali ya kokomama na Bible. Joseph Kasavubu. Joseph Kasavubu azali kokomama na Bible. Ndeko mwasi akozongela biso susu pambate balobi niama. Kasi na niama wana na makolo. Zongela nanu place wana avant toleka ndenge nini deuxième pouvoir Joseph Mobutu. Mama malobe mnamboka nayo. Et voici un second animal était semblable à un ours et se tenait sur un côté. Il avait 3 côtés dans la gueule entre les dents. Et on lui disait, lève-toi, mange beaucoup de chair. Tozokende, malembe, biso tokolobate, wana eza Daniel 7 verset 5. Mena ndeko, na esika wana, likamuna ours. Est-ce que ours, akoki kozala mutu? To ndengeni? Ya solo, eza ba image. Ba image, ursu azali nyama. Memoni balobi wana ke ye azalaki lisusu na mino misato et puis abandi kolia lisusu ndenge lion aliaki, c'est-à-dire alandi politique ya banoko na biso ba belge, alandi politique na bango, alandi philosophie na bango. Voilà nde yango eyaki kopesa tata Nzambe kanda jusqu'à accomplikaki mokili. Donc c'est-à-dire awa poto comprendre malamu tozo comprendre ba président ndenge bakomama na Bible na ba totem ya banyama oyo ba totem oyo ba qualifiaki bango, oui, n'est-ce pas? Oui. OK, continue. Na yango toyo koleka na Daniel 7:6 kunande tomoni papa Mobutu ayekokota le 24 novembre na coup d'état. Makambo wana bana Congo bayebi, mais po akota wana asala 30 ans ou 32 ans salaki, Mobutu a contournaki ndako Nzambe ya matete 3 fois tango bafungolaki yango. 3 fois est égal 30 ans. 2 ans oyo yaki kopesa melaye. OK, 3 ans est égal 30 ans. Nandengeni 3 contours.
donc contour ya salaki Ouais, ça. donc Joseph Kasavubu soki atosaki pe kokende kokota na ndako ya nzambe ya mate ya Kimbanzeke mbele makambo oyo ezate Yes. question wana eko ya sima Non, ekoya simate naibite ekoya simate soki akendaki mbele ba pardonaki ye mbele ba mekaki ko arranger ndenge nini tata nzambe na ye Kasavubu bakoyi koyoka na po Kongo na biso ekenda liboso botokende sikoyo na 3 tours ya église ya Matete oyo epesi 30 ans ya solo ndenge boyebi bafungolaki église ya Matete na 68 Papa Diangenda a invitaki bakonzi surtout président na biso Mobutu akendaki mais tango bakei basali premier tour ya temple basilisi basali deuxième tour babeti na porte po porte ezalaki ya kokanga moto azali koyamba te Papa Simon Kimbangu oyo aliputa azali koyamba te alobi na ye tosala lisusu troisième tour Mobutu alobi encore Papa Diangenda alobi oui encore parce que Papa Diangenda en tant que nzambe ayebi baye kosala 3 tours na troisième tour tango ba beti porte Papa Simon Kimbangu ayambi nde ndako nzambe ya Matete eyaki kofungwa voilà 30 ans ya Mobutu mais Mobutu ayaki ko comme ça 32 ans tango ayaki lisusu ko témoigner na centre que ngai nazali chrétien catholique moto ok katana wana ngai nazali chrétien catholique tolanda nanu image wana ya papa président Mobutu témoignage oyo nazali kosala botala président de la république te botala citoyen zaïrois Mobutu Sese Seko azalaka kimbangiste te mais azali chrétien catholique na 1958 Mobukoto Kamalibwa tukumitano na mwambe Papa Diangenda oyo alali azali koyoka ngai abengisi ngai na ndako na ye alobi na ngai boye papa okomi mingi mpona kosalisa biso bakimbangisi endimami na biso na bakimbangisi mpe endimami na nzambe lokola asimbi ngai na maboko akwei ya genou alobi oka liloba lya nzambe 1958 nazali na émotion mingi nabosani date na sanza me nayebi te ezalaki na 1958 kasi soko botali histoire ya Zaïre nsima na maloba ya Papa Diangenda soko bandi na 1960 ndenge nazalaki na table ronde te nakomi na ndenge nazali na yango okomona te tata oyo alali oyo babwateli ye mabanga azalaki prophète na kati na biso bolobaka prophète obele tata na ye ye azali prophète makambo ye alobelaki ngai yango esalemi ndenge ye ayebisaki ngai yango moto ayebaka te na kosenga na ye bolimbisi po alingaki moto ayeba te kasi ntango naoki ntango na makambo basali na ye na liwa na ye epesi ngai émotion na kosenga alimbisa ngai ekokaki ngai nabimisa yango te nabimisi mpo eyebana te ye wana alali témoignage oyo euti na chrétien catholique oyo atelemi mpo na ye prophète kimbangiste towuti kolanda papa président atémoigné alobi oyo alali awa tolobaka ete tata na ye kaka or ke ye mpe alali aza prophète nzambe ya banzambe na esika wana yo olobi nini na 32 ans ya président Mobutu ya solo
Mobutu a respecté principe politique au Tanzanie, a contourné, a pénétré, a percé, et puis a bimi, a commis mokonzi. Président Mobutu bazalaki na papa diangenda na Kananga. Tangu bazalaki kuna ya salaka kuna na Kananga babande zali. Mobutu azalaki ko baluka mundele, azako kende kolia na ba restaurant ya mindele. Akobaluka mwa mundele moko ya libumu munene, mundele moko ya libumu muke, mais papa diangenda apekisaki ke Joseph tika makambo wana ezali makambo ya mabe. Okokoma mokonzi azalaki koyoka te. Mukolo mususu papa diangenda salaki ko a bloquer mécanisme. Akei azongi na ndako comme azalaki soda. Po ete abima na tonga kene na appel azozonga lisusu moto moindo te. Ti jusqu'à ce que moi si na ye akende ko benga papa diangenda ke yaka kuna ndoe na yo makambo ebebi. Koza komona. Makambo tozana ngona kata Congo. Ayaki koya azongi siye moto moindo pe Mobutu a continué. Donc famille présidentielle na tangwana ya papa Mobutu bayeba ki force ya papa diangenda. Ya solo bayeba ki force ya papa diangenda. Bayeba ki force ya papa diangenda. Makambo tuza koloba ezali makambo ya katikati. Tokoki pe kopesa bino mwasi oyo papa Mobutu azalaki na ye. Azali pe moto aponamaki. Bon, kuna toko kende sima. Waneza bateme oyo toko fongola pe ba téléphone ba opé ba poser biso ba question, ba poser biso ba question na deuxième émission na biso oyo toko sala. Alors, na ebité na esika ya Joseph Mobutu soki likambo ezali pe ya kobakisa. Bandeko, to yebisa ki bino ete Joseph Mobutu akomama na Bible. Tokota na molimo pour être au comprendre to pesi bino verset biblique banda kotanga banda na Daniel 7 verset 1 tina 28 tanga na yo sala analyse nde oko comprendre mais tango so tanga ngo zala na molimo ndenge biso pe tokotaki na recherche spirituelle, n'est-ce pas papa nesika wana? Nesika wana ezali bongo, mais tango Mobutu ayeko silisa manda na ye akei. Mena kolobela bino likambo moko. Biso na Congo to connaître 3-17 mai. 17 mai ezali date ya sikate. Kala papa Smoke Mbango abomaki mokili oyo pona kozanga koyoka le 17 mai koko na biso Noé. Mbula enukaki le 17 mai jusqu'à le 27 mai. Mbula esili ya mbula mususu. Et le 28 mai, papa Smoke Mbango na Noé basalaki fête ya bokabwani na mabe. Mobutu ayaki pe ko boma mokili o ya kutaki le 17 mai. Na mbandaka asali impair, asali 3 ba proclamer yango le 20 mai. Bazalaki ko fêter yango, tozalaki ko fêter yango. Tango Mobutu azako tambola alobi après moi c'est le déluge. Nasima papa Kabila pe ayaki kolongola ye le 17 mai samedi. Papa Kabila lokola koko na biso Noé yepe ayaki kobanda mokili na ya sika na 14 mibeko na ya salaki na 14 ministre na ya tiaki na stade ya martyr le 27 mai. Donc le 28 mai abandi mokili na ya sika. Donc lokola bazalaki komona ke Mobutu azalaki dictateur, c'est-à-dire to kabwani lisusu na mabe na Mobutu. Voilà le 3-17 mai au te connaître. Mais boyebake Nzambe bandakala a bouleversaka mokili le 17 mai samedi. Donc sanza ya mai yango ndezali sanza ya changement, mais ali sanza ya libération te. Sanza ya libération yango yo to koti ezali sanza ya juin. Voilà, Sanza ya juin, bientôt le 30 juin. Est-ce que tu as libéré? Tu as libéré ndenge nini? Ce qui te l'a dit papa Simoki, Kimbangu. Tu kende étape par étape. Maintenant, tu as dit que tu Laurent Désiré Kabila. Akomama na Bible. Tu as dit ndenge nini? Tu yoka. Laurent Désiré Kabila
bato bazalaki kolinga kobenga mingi Mose yepe akomama na Bible azali na Daniel 7 verset 7 à 8 yende wana balobi azalaki nyama moko makasi mingi aye abuki nyonso to Mobutu atiaka en place makambo nyonso to bakor banini RDC bazalaki na nyonga lobi mayongo wana etalinga te na mona ke lokote or que nyonso wana ekomama na Bible. Ekomama na Bible. OK, token. Azalaki très coriace, akambi pe mboka pendant 3 ans. Mais Bairer ezangaka te. Koya azalaki koya. Papa dia Lungana, Kolo Yesu. Ayaki kozila ye na ville ya Kinshasa pendant 11 mois. Pendant 11 mois. 11 ezali chiffre d'or, chiffre papa Smoke Mbango. Ayaki kozila yao. Kase koma kie na Kinshasa, Laurent Désiré Kabila ayaki te komona mwana ya Nzambe Kolo Yesu. Oyo makambo nyonso tu ya mokili epesamelaki. OK. Tokokene malembe kasi na esika wana pe bandeko mususu ba president baleki totangi banyama na bango. Kasi lolenge nini tokoyebela totem ya Laurent Désiré Kabila. Laurent Désiré Kabila ya solo azalaki mutu moko matata. Azalaki compliqué na vie na ye. Bazalaki kobanga ye. Bakonzi ndenge bakoma na Bible bokonzi nyonso epesamaka epai ya Nzambe. Kasi soki akomi ne bonga yango akomi koluka luka eloko nini ekosimba ye. Kasi confirmation tokena na Bible, hein? Puisque Bible toyoka nanu na Daniel 7 verset 8, hein? Elingo yebisa biso nini bongo tokokota nakata muzindo. Voilà, Daniel 7 verset 7 à 8, nous lisons. Après cela, je regardais pendant mes visions nocturnes, et voici, il y avait un 4e animal, terrible, épouvantable et extraordinairement fort. Il avait des grandes dents de fer. Il mangeait, brisait et il foulait aux pieds ce qui restait. Il était différent de tous les animaux précédents et il avait 10 cornes. Je considérais les cornes et les voici, une autre petite corne sortir du milieu d'elles. Et 3 des premières cornes furent arrachées devant cette corne. Et voici, elle avait des yeux comme des yeux d'homme et une bouche qui parlait avec arrogance. Voilà, wana tutangi ya Laurent Désiré Kabila. Mais tokokene nanu toyeba totem ya Joseph Mobutu na Bible bapeselaki yango ndenge nini pamba te toyebi ete papa diangenda atikala ko yebisa biso ete oya koya ya misatu ako umela te ako sala kaka 3 jours soki na kosi bakimbangise nyonso bayebi. Voilà tozo livrer bino ba secret 3 jours na 3 jours wana jour moko pa ya Nzambe eza Mila sikoyo calculer 3 jours est égal à 3 ans. Laurent Désiré Kabila a sali 3 ans avec force, avec pouvoir naye akufi nango pe. Pa kufelaki na kacha bokonzi na kicha bokonzi naye. Voilà, tokene nanu totala susu ya papa Mobutu après ndeko bongo ako expliquer biso nambo zindo. Après cela, je regardais et voici un autre était semblable à un léopard et avait sur le dos 4 ailes comme un oiseau. Cet animal avait 4 têtes et la domination lui fut donnée. Bandeko balandi batata pe ba mama bino moko boyoki Mobutu c'est le grand léopard. D'ailleurs yemoko alingaki kolata bilamba ya tache lokola léopard. Yende azali aigle, yepa azalaki lokola monstre ndenge ba décrire yewana. Mais soki botali photo oya papa Mose ndenge ba pesi yango na Bible awa ndenge boyebeli ndenge bomonaka ye azalaki mobali moko costaud molai mais ba décrire lokola monstre épouvantable ye makambo nyonso tu oyo papa Mobutu atiaki en place alongoli yango pe abuki yango et azalaki na ba corne
mais bayebisi biso ke monstre wana azalaki na bacorne misato ebukani, c'est-à-dire liwa ya ye eyaki kokomela ye. Mais ntango liwa ekomeli ye, ale la petite corne, papa Joseph Kabila Kabange aye kozwa relève. Mais azui relève na l'ère oyo mokili komi na difficulté makasi. Pourquoi? Parce que kolo yesu papa Dialungana alingaki kosilisa mosala. Ba détruit Union soviétique, ba panzi Union soviétique. Mira Berlin ekwei. Le détour jumelle ya États-Unis et Bukani. Tsunami esalemi kuna. Alors na mboka na biso mobulu pe ekoti parce que mayele ya bamindele ezalaki bakabola mboka na biso na 3 grands pays. Rébellion ekoti na Goma, rébellion ekoti na Équateur, rébellion ekoti na Kisangani. Papa Kabila Joseph Kabange atikala kaka na mwa parti ya mboka kaka ya Kotanga, Kinshasa, Bakongo, mwandambo ya Bandundu na mwandambo ya Katanga oyo azalaki ko contrôler. Alors na yango batata na ba mama toyaki komona ba politicien na biso bakomi yembele bakende pai bazonga pai moye ezalité. Mais lokola tata Nzambe abongisaki conférence eyeko fungwama na Saint City na Afrique du Sud, ba politicien nyonso bakumbani bakekuna pona makambo ya mboka. Tango bazako kende, alors que la véritable cité à lumière, Saint City, la cité de lumière ezali Kamba. Conférence pe ya Kamba ekoti. Tango conférence ekoti, tomoni au même moment na 2001 ye ancien du jour avant de nebonga na ye papa Smoke Mbango Kiangani ba décrire pe wana na page wana papa Kabila pe ba ye ko vandisa makambo na ye na Saint City a continuer basa la transition. Voilà to ko kota na transition ba livre efungwami histoire mboka komi ko betama nyonso ezali wana na kati na Daniel soki tokoki kozonge la place. Voilà, merci tokokende poete to confirmer eskaka Simo Kimbangu et Kiangani. Est-ce que tokoki kopesa chapitre biblique ezana Daniel 7 verset 9, OK? Ouais. Comme ça tolandango biso nyonso et prouver biso toyeba likambo Nzambe ezandenge nini na likambo pouvoir ya gouvernement. Voilà, nous sommes toujours dans le même chapitre 7 au 9e verset. Voici comment donc se présente. Je regardais pendant que l'on plaçait des trônes, et l'ancien de jour s'assit. Son vêtement était blanc comme la neige, et le cheveu de sa tête était comme de la laine pure. Son trône était comme des flammes de feu, et les roues comme un feu ardent. Un fleuve de feu coulait et sortait devant lui. 1000 milliers le servaient, et 10 000 millions s'éteignaient en sa présence. Les juges s'assirent et les livres furent ouverts. Batata ba mama bino moko boza komona bisote makambo Nzambe abongisa na mboka na biso pona bi. Papa Smoke Mbango, l'ancien du jour, le roi des rois, à côté na pouvoir. Bandeko ba politicien. Mingi bazako banga Papa Smoke Mbango. Bokonzi na ye akoya kovanda na mongale mate. Yende le roi des rois, yende mokonzi nezali ya mokili mobimba. Soko ozali na mongale maloko la président, ozali ko gérer Nzambe, ozali pe ko gérer batu na ye o yatia awo. Yango wana bomoni ndenge avandi, Papa Kabila pe avandi siye. Mais Papa Kabila Joseph Kabange toteme na nini? Ye azali lisusu na makambo o animalité, o nyamate. Ye alati sikoyo elamba ya Molimo Mosantu. Molimo Mosantu a conféré ye identité na ye. Yango wana toza kolanda sikoyo identité politique ya Papa Joseph Kabange na mission première oyo tata Nzambe apesaki ye. OK, merci. Tozo continuer pona koyebisa bino bandeko makambo tozo koloba ezo kende tozo tanga ngona Bible. Maintenant toko kende poete et confirmer biso identité politique ya Joseph Kabila
Kabange ezali na Ésaïe 28 verset 2 et puis ezali na Ésaïe 28 verset 16 tolanda nanu identité na ye pe programme na ye oyo tata Nzambe apesi ye. Donc lelo yo soki président na biso Joseph Kabila alandi programme ya Nzambe alandi oyo Nzambe alingi, donc mboka na biso tokozonga na ndenge ya malamu. Kasi soki tolandi bairer oyo Joseph Kasavubu oyo asalaki fasi ya Papa Diangenda, karma Congo tokozonga kaka na zero. Tolanda Ésaïe pambate tolobaki ndioso na Bible. Ésaïe chapitre 28 verset 2. Voici venir de part le Seigneur, un homme fort et puissant, comme un orage de grêle, un ouragan destructeur, comme une tempête qui précipite des torrents d'eau. Il l'a fait tomber en terre avec violence. Nous passons maintenant au verset 16 jusqu'à 17. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, j'ai mis pour fondement un sillon, une pierre. Pardon, je reviens. Voici, j'ai mis pour fondement en Sion une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée. Celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. Je ferai de la droiture une règle et de la justice un niveau. Et la grêle emportera le refuge de la fausseté, et les eaux inonderont l'abri du mensonge. Votre alliance avec la mort sera détruite. Ba tata ba mama touti kotanga na mukanda musantu. Ésaïe 28 verset 2 wana bapesi identité ya molimo musantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye azali lokola ouragan destructeur. Ye azali wana pona mokili. Sikoyo azali ko remettre mokili à zéro. Po ete bana na ye basepela. Bino moko boza komona mai maza koleka na poto, maza koleka na Amérique, maza koleka na Chine. Boza komona mopepe ebandi. Mais biso awe esika ye moko azali tozana na ko sentir te. Alors soki aye ko sukuma na yango nde omoni ke a conféré identité na ye na papa Joseph Kabange yewana azali na Sion. Tangwa tie na mungalema apesiye mission politique, mission première na ye politique, à relever justice, à ça la état de droit. Armes Joseph Kabila Kabange, élu président de la République démocratique du Congo, je jure solennellement devant Dieu et la nation d'observer et de défendre la Constitution et les lois de la République, de maintenir son indépendance
et l'intégrité de son territoire, de sauvegarder l'unité nationale, de ne me laisser guider que par l'intérêt général et le respect des droits de la personne humaine, de consacrer toutes mes forces à la promotion du bien commun et de la paix, de remplir loyalement et en fidèle serviteur du peuple les hautes fonctions qui me sont confiées. De ces très sincères félicitations, d'ores et déjà, et prononce séance tenante son arrêt. Asala état de droit, comme ça, ba corruption, ba mensonge, ba makambo belé et sila. Mais lokola bakoko balobaka te nyama oyo aliaka lidesu azalaka na kati ya lidesu bayini na ye bazali kaka pembeni na ye aloba na justice boy bango basali le contraire aloba boy basali le contraire yango wana azali kobunda etumba mais tata Molimo Mosantu azali na ye tata Molimo Mosantu azali na ye tozana pe na ba image oya Papa Joseph Kabila aksosolaki amonaki ete avant abanda musala na ye akende koza programme epai ya Nzambe akomi na nkamba 3 jours akoti mozole tolandi Bible ndenge elobi nzela ya monene nzela ya moke wapi na nkamba ezanga te mutu nalobi yango eza biso te bolanda biso pete bosala biso mabe te kasi eza nini Bible tolanda nanu Papa Joseph Kabila Kabange. Yambwana programme ekoki. Voilà tolandi ndenge atosaki Nzambe eza na ba président nyonso te oyo baniati deja bamboka wana mutu soki atosi Nzambe azwaka lipamboli lelo bokoloba ke tozo flatter Joseph Kabila pamba te ye mutu aza na pouvoir kasi tolobi te tozolanda maye oyo eza na Bible mutu elobi
toko bomba te po papa dia ngenda avant tika biso ate ya kibiso ayebisa kibiso pe nyonso ndenge mokili ezali pe ndenge kokoma kasi likambo ya 1 plus 4 ebongi pe toyeba yango eske eza na Bible to ndenge nini kasi ndeko akopesa biso akonyanola biso likambo yango bongo tokozongela bino ndeko maloba epai na yo 1 plus 4 est égal à 5 eyelaki ndenge nini ya solo 1 plus 4 est égal à 5 bandeko bapoliticien bobosana te ti mboka na biso ezalaki ya kokatama na 4 parties na 4 pays kasi na mayele ya tata Nzambe abengisi ba bergera wana nyonso ba tata rebelle wana nyonso baya basangana na ndeko na bango Joseph Kabila po ete kimia eya na mboka yango wana periode ya 1 plus 4 yaki kobima ye Joseph azalaki awa bao bazalaki na zamba baye bakomaki lokola 5 président na mboka moko nano tomona te banda mokile banda nyonso wana pona koluka kimia ekota na Congo or que ezalaki pe programme ya Nzambe ya solo ezalaki programme ya Nzambe tango kimia po kimia ya na Congo po tata Nzambe a réhabilité ba Congolais moto moindo toyaki komona na periode wana akoro ya mbudi eyaki kobima po ete ba réhabilité ba Congolais mais bato bayebite pona kotalisa bato ke tata Smoke Mbango azali toujours komona na ba politicien pe azali kopesa bango mayele pona kokamba mboka mais ba politicien bazali ko comprendre te tomonaki tata Zaidi Ngoma abengi ba politicien bakena mbudi ba signer ba corps pona ba fonctionnaire ba pesa bango salaire ya malamu lelo yo ekoma nzembo mais mbudi azali nani bakoma koloba mbudi ou rien mbudi batata ba mama ezali mbuki ezali koko na biso ya liboso oyo babengi Adam oyo asalemaka na kamba lelo soko kena place wana oyo carte ya Afrique ezali oboyokaka bazoganga na monde entier que l'Afrique est le berceau de l'humanité ezali na kamba nde ezali territoire oyo ye Adam mbuki abandaki kotambola na koko na biso ya mwasi kenge balobi na biso était l'Afrique est le berceau de l'humanité toyibili kamwanda soko toyibite akasi ye tata Nzambe mpwana nini yake kuchia na kati na mabele na nkamba akamati carte de l'Afrique kimbangise oye nakokana na ngai musika te sino nazali na esengo pamba te tozali lelo le 30 juin 1990 tozalaki le 30 juin 1960 semana 30 ans toke ndenge batei biso papa Smoke Mbango alobi boloko na ngai isili est-ce que bino bolingi nototika na boloko pona nini lelo le 30 juin oyo nyonso tu bazalaka na elembo ya satana tobwaka yango tokani bamama na batata mwana na muntu bakoteyaka na masese donc tango bakendaki kuna soki bapesaki ba fonctionnaire salaire ya malamu mbele lelo yo ba réhabilité moto kobanda mbuki ti biso baoyo tozoloba lelo mais batikala kopesa yango te bakunda makambo wana lelo yo ba fonctionnaire baza surtout kolela alors tango wana na 1 plus 4 ezalaki pe momo oyo ya ko préparer ba élection tomoni babandi ko préparer ba élection batata na ba mama touti musika tomonaki bambuta mutu président de la République bayaki ko déposer dossier 33 personnes pona poste wana kaka moko oyo papa Kabila azali ko kambalelo mais 33 personnes ezali chiffre ya suka soko bakisi 3 plus 3 sali 6 ezali chiffre événement boyebi que papa Smoke Mbango tata Nzambe asalaki mokili pendant 6 jours donc ba congolais to komi na suka po ete to kota na mokili oyo ya mbusante tozwa bomengo ya tata Nzambe oyo abombela biso
baye kokende na baélection toyo komona ete batikalaki bango mibale baoin tomonaki papa Jean-Pierre Bemba Gombo tomoni mpe papa Kabila abimaki wana likambo eza na kati totala nano oyo ndenge ekomami na Bible na Zacharie 4 verset 14 1 plus 4. Et il dit, ce sont les deux oins qui se tiennent devant le Seigneur de toute la terre. Voilà ba mama batata les deux oins wana o bazalaki devant papa Smoke Mbango Kiangani na uti kotanga komona bango ndeko Jean-Pierre Bemba Gombo na ndeko Joseph Kabila Kabange lelo yo excellence président de la République po atosaki na yango bato yo mibale Joseph Kabila Kabange ye alataki malédiction nyonso ya bana Congo na mokongo na ye. Jean-Pierre Bemba alataki iniquité nyonso ya bana Congo na mokongo na ye. Batata na ba mama ezali passe soki toyebi histoire ya mboka na biso te, soki toyebi makambo ya mboka na biso te ezali passe. Na yango tomonaki ke na suka tomonaki deuxième tour ya élection. Deuxième tour à l'élection et salemaki le 30 octobre 2006. Na mokolo wana batata pe ba mama papa Smoke Mbango apesaki deux signes. Mbula enukaki mokolo wana ya le 30 octobre. Pe mbula wana ezali na signification monene. Pona nini? Congo eumelaki na mabe, Congo eumelaki na molili. Yango wana mbula wana esukolaki mabenyo sotu ya bana Congo. Congo sikoyo mwinda ekomi kongala pona bana Congo. Tomonaki signe oyo papa Smoke Mbango apesaki mbula enukaki et puis votaki papa Joseph Kabila na 5 provinces en masse. Ezali bilembo poto yebaka te makambo kaka ba voter na 5 provinces. Bon moi ba point mususu azue pas mususu ezali programme ya Tanzanie. Eyaki kokokana ba voter. Mais ye na Bible baza kobenga enani. Et pourquoi ba voter? Toko kende na Zacharie 5 verset 1 à 11. Voilà. Zacharie 5 1 à 11. 1 à 11. J'ai levé de nouveau les yeux et je regardais. Et voici, il y avait un rouleau qui volait. Il me dit, que vois-tu? Je répondis, je vois un rouleau qui vole. Il a 20 coudées de longueur et 10 coudées de largeur. Et il me dit, c'est la malédiction qui se répand sur tout le pays, car selon elle, tout voleur sera chassé d'ici, et selon elle, tout parjure sera chassé d'ici. Je la répands, dit l'Éternel des armées, afin qu'elle entre dans la maison du voleur et de celui qui jure faussement en mon nom, afin qu'elle y établisse sa demeure et qu'elle la consume avec le bois et les pierres. L'ange qui parlait avec moi s'avança et il me dit, lève les yeux et regarde ce qui sort là. Je répondis, qu'est-ce? Et il dit, c'est l'épha qui sort. Et il ajouta, c'est l'air iniquité dans tout le pays. Et voici, une masse de plomb s'éleva. Et il y avait une femme assise au milieu de l'épha. Il dit, c'est l'iniquité. Et il la repoussa dans l'épha, et il jeta sur l'ouverture la masse de plomb. Je levai les yeux, et je regardai, et voici, 2 femmes parurent. Le vent soufflait dans leurs ailes. Elles avaient des ailes comme celles de la cigogne. Elles enlevèrent l'épha entre la terre et le ciel. Je dis à l'ange qui parlait avec moi, où emporte-t-elle l'épha? Il me répondit, elles vont lui bâtir une maison dans le pays de Shinéar. Et quand elle sera prête, il sera déposé là dans son lieu. Bandeko, likamunde eza na chapitre Boutikolanda.
botosi confiance. Nani alingi confiance? Nzambe apesi yo confiance. Est-ce que otosi? Nani oyo azwaka oyo atosaka? Ngai te. Bible. Ya solo batata bamama, Bible ezali mokanda moko compliqué. Soki epesameli yo te okoyeba kososolo mai mazana kati te. Na chapitre wana batangeli biso Zacharie 5 verset 1 à 11. Tomoni kuna batata mibale, bawe mibale. Ya liboso babengi rouleau volant. Yende papa Joseph Kabila Kabange. Rouleau volant ezalaki na bolai ya 20 coudées, ya longueur, largeur 10 coudées. Yende wana. Soki to sali calcul, to luki périmètre ya coudé wana, ya efa, ya rouleau volant, to kozwa 60 coudées, likamwe kangami wana na 1960, le 30 juin 2010. Batata na ba mama. Soki to luki surface ya figure wana ba pesi biso wana, to kozwa longueur fois largeur. Et pesi biso 300 coudées, 300 mètres carrés. Et sika papa Joseph Kabila Kabange akendaki konyata. Et sika bonzambe ezali akotaki na tempelo. Puisque tempelo ezalaka na deux longueurs 100 mètres. Deux longueurs 200 mètres plus deux largeurs 100 mètres sali 300 mètres. Et sika porte ya lola ezali. Porte ozalaka na porte mibale. Porte ya orient ya est na porte ya occident na ouest. Papa Joseph Kabange autaki wapi? Autaki na porte ya orient. Ayepe kokota na oyo ya occident. Ekuna azwaki mapamboli pe azweli kabu. Yangwana toza kokende. Mais soki toleki ye Nzambe alatisi mukumba munene ya malédiction ya mboka. Pe asukoli yango. Pe azo sukola. Pe azako sukola. Tokolanda pe image wana ndenge ba extrait ezoleka. Mbule nukaka le 30 octobre Nzambe papa Smoke Manga sukoli mukili na ye. E bino bozali toujours kozongisa mukili na mabe. Sikoyo. Bozako benga kanda ya Nzambe na Congo ou bientôt kende liboso ou bientôt zonga sima. Voilà yango tolobi ke topesa conseil na bakonzi na biso ya mboka na cadre ya émission C'est vérité. C'est vérité ezali émission na bino bandeko. Eza émission o ezolakisa ezokundola makambu ezotia na polele pambate mboka na biso tokolinga suste tozonga sima bato ebele babanda koloba mingi bakimbangiste bazana makambu ebele kasi babombaka kasi ambalo tokobomba suste tolobi bozala toujours na radio télévision kimbangiste là vous ne serez pas déçus. Papa, à vous la parole. Merci papa. Tozako kende tozako yebisa ba politicien ma oyo bango baye bakate mboka na biso ezali na programme ya Tata Nzambe. Tango makamwane ezali eloko ni toye komona. Toye komona mbuta mutu oyo azalaka na Seine City. Papa na biso, papa cardinal, patriarche ya mboka oyo. Echu akufaki na Bruxelles le 6 janvier 2007. Toye kolela ye awa na mboka na biso le 15. Batata na ba mama il faut to restituer histoire totia histoire na esika na yango. Tozalaki na koko na biso po ase akufa mémoire na ye zala na kimia pe na boboto koko na biso mungulu dia kalobaki mboka ezala matanga bakombola kate. Mboka ezalaki na crique. Est-ce que lelo mboka kitina sete kitina se. Mais loko ni to monaki mbuta mutu bayaki kokunda yawa le 15 janvier. Tovandaki 3 jours. Le 15 janvier, le 16, le 17. Batata, ba mama, to reconnaître Mayenza Sali. Bango misato, ba constituer les 3 témoins. Ya papa Smoke Mbango. Esika azako kolanda programme na esika azako sala makambo na ye. Alors batata na ba mama. Tango to vandi matanga wana,
esili bakitisi nzoto na ye na Notre-Dame tomoni papa gouverneur na biso alobi bakombola Kinshasa babandi kokombola Kinshasa kobengana bato na balabala parce que balabala ezali zando te, ce n'est que normal. Tozo kende na makambo spirituel, il faut tozala beaucoup spirituel. Mais lokola bayebi nzambe te balandaka te ata ko nzambe aza kotia bango na nzela wapi akomboli kaka mboka mikolo mibale tozongi lisusu na bosoto. Donc place wana tolobi ete papa gouverneur azalaki ne na nzela ndenge wana azalaki ne na nzela. Ok. Pamba te akotaki na kati ya muzindo ya kolanda likambo ya nzambe ndenge elobi mpona kokokisa yango d'une manière implicite mais ayebi te soki ayebaka mbele bato bazonga susu na nzela te. Ok. Mais sikoyo nde toza boye bato se bazonga deja na babalabala. Ok, continue papa. Alors bakonzi na biso po eza mawa mingi il faut tokangisa 3 journées wana. Journée à les 15, les 16, les 17, tovanda kato kanisaka ba patriarche na biso. Ezali malamu te, les 15 to saboter yango, les 16 tovandi pona papa Kabila, les 17 tovandi pona papa Lumumba. Ezali malamu te. Lo ezala Lumumba, ezala Kabila, ezala
Alors tolanda par recommandation azali kopesa biso ye alobi na biso boye ye azali lisusu nzambe ya bapaya te alobaki na bakoko na biso na 1921 tokomona yango na Esaïe 43 verset 11 à 13 ye apesaki ba prophétie asali misala na ye azali se ye moko sali ezali epai ya mutu mosusu te se epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani totala na kati na Bible mais toza komituna mutuna à qui le prochain mandat. Ésaïe 43, 11. C'est moi qui suis l'Éternel, et hors de moi, il n'y a point de sauveur. C'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Je le suis dès le commencement, et nul ne délivre de ma main. J'agirai. Qui s'y opposera? Nani ako se poser et pas un nzambe? Nani? Na 2011 nani akozala kasi tolobi oya kotosa liloba Kimbangu 30 juin démarrage 1960 au Taliban ndenge to détaillé muke le 30 juin 2010 démarrage landa malako kokende gauche te kokende droite te landa nzela moko soki bosepeli nango napesi bino merci mingi bobengi biso na numéro oyo ezokobima bojije tofingi mutu te kasi toteyi soki mpe bokolinga tozala baconseiller na bino bobenga biso tokolakisa maye oyo mabombana oyo nanu tobuda te mpona biso émission c'est vérité elobi merci na bino nyonso bolande yango. nakosenga alimbisa ngai ekokaki ngai nabimisa yango te nabimisi mpo eyebana te ye wana alali témoignage oyo euti na chrétien catholique oyo atelemi mpo na ye prophète Kimbangisi touti kolanda papa président a témoigné alobi oyo alali awa tolobaki ete tata na ye kaka or ke ye mpe alali aza prophète nzambe ya banzambe na esika wana yo olobi nini na 32 ans ya président Mobutu ya solo Mobutu a respectaki principe politique oyo tata nzambe a contournaki a pénétré a percé et puis a bimi a komi mokonzi président Mobutu bazalaki na papa diangenda na Kananga tangu bazalaki kuna oya salaka kuna na Kananga babande zali Mobutu azalaki ko baluka mundele azako kende kolia na ba restaurant ya mindele akobaluka mwa mundele moko ya libumu munene mundele moko ya libumu muke mais papa diangenda apekisaki ke Joseph tika makambo wana ezali makambo ya mabe okokoma mokonzi azalaki koyoka te mokolo mususu papa diangenda asalaki ko a bloquer mécanisme
akei azongi na ndako comme azalaki soda po ete abima na tonga kene na appel azozonga lisusu moto moindo te ti jusqu'à ce que mwasi na ye akende kobenga papa Diangenda ke yaka kuna ndoe na yo makambo ebebi oza komona makambo toza na ngona kati ya Congo ayaki koya azongisi ye moto moindo pe Mobutu a continuaki. Donc famille présidentielle na tango wana ya papa Mobutu bayebaki force ya papa Diangenda. Ya solo bayebaki force ya papa Diangenda. Bayebaki force ya papa Diangenda. Makambo tuza koloba ezali makambo ya katikati. Tokoki pe kopesa bino mwasi oyo papa Mobutu azalaki na ye. Azali pe moto aponamaki. Bon, kuna tokokende sima. Waneza bateme oyo toko fongola pe ba téléphone ba opé ba poser biso ba question, ba poser biso ba question na deuxième émission na biso oyo toko sala. Alors, na ebité na esika ya Joseph Mobutu soki likambo ezali pe ya kobakisa. Bandeko, toyebisa ki bino ete Joseph Mobutu akomama na Bible. Tokota na molimo pour être au comprendre to pesibino verset biblique banda kotanga banda na Daniel 7 verset 1 tina 28 tanga na yo sala analyse nde oko comprendre mais tango zo tanga ngo zala na molimo ndenge biso pe tokotaki na recherche spirituelle n'est-ce pas papa nesika wana ezali bongo mais tango Mobutu aye ko silisa manda na ye akei mena kolobela bino likambo moko biso na Congo to connaître 17 mai ezali date ya sikate kala papa Smoke Mbango abomaki mokili oyo pona kozanga koyoka le 17 mai koko na biso Noé mbula enukaki le 17 mai jusqu'à le 27 mai mbula esili ya mbula mususu et le 28 mai papa Smoke Mbango na Noé basalaki fête ya bokabwani na mabe Mobutu ayaki pe ko boma mokili oyo akutaki le 17 mai na mbandaka asali impère asali 3 ba proclamer yango le 20 mai bazalaki ko fête yango tozalaki ko fête yango tango Mobutu azako tambola alobi après moi c'est le déluge. Nasima papa Kabila pe ayaki kolongola ye le 17 mai samedi. Papa Kabila lokola koko na biso Noé yepe ayaki kobanda mokili na ya sika na 14 mibeko na ya salaki na 14 ministre na ya tiaki na stade ya martyr le 27 mai. Donc le 28 mai abandi mokili na ya sika. Donc lokola bazalaki komona ke Mobutu azalaki dictateur, c'est-à-dire to kabwani lisusu na mabe na Mobutu. Voilà le 17 mai au te connaître. Mais boyebake Nzambe bandakala a bouleversaka mokili le 17 mai samedi. Donc sanza ya mai yango ndezali sanza ya changement, mais ali sanza ya libération te. Sanza ya libération yango yo tokoti ezali sanza ya juin. Voilà, Sanza ya juin, bientôt le 30 juin. Est-ce que tu as libéré? Tu as libéré de ce qui te l'a dit papa Simoki, Kimbangu. Tu as kende étape par étape. Maintenant, tu as dit que tu as Laurent Désiré Kabila. Akomama na Bible. Tu as dit que Laurent Désiré Kabila, bato bazala yiko linga kobenga mingi Mose. Yepe akomama na Bible azali na Daniel 7 verset 7 à 8. Yende wana balobi azalaki nyama moko makasi mingi. Aye abuki nyonso to Mobutu atiaka en place. Makambo nyonso to bakor banini RDC bazalaki na nyonga lobi mayongo wana etalinga te na mona ke lokote. Or que nyonso wana ekomama na Bible. Ekomama na Bible. OK, token. Azalaki très coriace, akambi pe mboka pendant 3 ans. Mais Bayer ezanga kate. Koya azalaki koya. Papa Dialungana, Kolo Yesu.
ayaki kozela ye na ville ya Kinshasa pendant 11 mois. Pendant 11 mois. 11 ezali chiffre d'or, chiffre ya papa Smoke Mbango. Ayaki kozela yao. Kasi komaki ye na Kinshasa, Laurent Désiré Kabila ayaki te komona mwana ya Nzambe Kolo Yesu oyo makambo nyonso tu ya mokili epesamelaki. OK. Tokokene malembe kasi na esika wana pe bandeko mususu ba president baleki totangi banyama na bango. Kasi lolenge nini tokoyebela totem ya Laurent Désiré Kabila. Laurent Désiré Kabila ya solo azalaki mutu moko matata, azalaki compliqué na vie na ye, bazalaki kobanga ye. Bakonzi ndenge bakoma na Bible bokonzi nyonso epesamaka epai ya Nzambe. Kasi soki akomi ne bonga yango akomi koluka luka eloko nini ekosimba ye. Kasi confirmation tokena na Bible, hein? Puisque Bible toyokana nu na Daniel 7 verset 8, oui, hein? Oui. Elingo yebisa biso nini bongo tokokota nakata muzindo. Voilà, Daniel 7 verset 7 à 8, nous lisons. Après cela, je regardais pendant mes visions nocturnes, et voici, il y avait un quatrième animal, terrible, épouvantable et extraordinairement fort. Il avait des grandes dents de fer. Il mangeait, brisait et il foulait aux pieds ce qui restait. Il était différent de tous les animaux précédents et il avait 10 cornes. Je considérais les cornes et les voici, une autre petite corne sortirent du milieu d'elles. Et 3 des premières cornes furent arrachées devant cette corne. Et voici, elle avait des yeux comme des yeux d'homme et une bouche qui parlait avec arrogance. Voilà, wana tutangi ya Laurent Désiré Kabila. Mais tokokene nanu toyeba totem ya Joseph Mobutu na Bible bapeselaki yango ndenge nini pamba te toyebi ete papa diangenda atikala ko yebisa biso ete oyo akoya ya misatu akoumela te akosala kaka 3 jours soki na kosi bakimbangise nyonso bayebi. Voilà toujours livrer bino ba secret 3 jours na 3 jours wana jour moko pa ya Nzambe eza mila sikoyo calculer 3 jours est égal à 3 ans. Laurent Désiré Kabila a sali 3 ans avec force, avec pouvoir naye akufi nango pe. Pa kufelaki na kacha bokonzi na kicha bokonzi naye. Voilà, tokene nanu totala susu ya papa Mobutu après ndeko bongo ako expliquer biso nambo zindo. Après cela, je regardais et voici un autre était semblable à un léopard et avait sur le dos 4 ailes comme un oiseau. Cet animal avait 4 têtes et la domination lui fit donner. Bandeko balandi batata pe ba mama bino moko boyoki Mobutu c'est le grand léopard. D'ailleurs yemoko alingaki kolata bilamba ya tache lokola léopard. Yende azali aigle, yepa azalaki lokola monstre ndenge ba décrire yewana. Mais soki botali photo oya papa Moze ndenge ba pesi yango na Bible awa ndenge boyebeli ndenge bomona kaye azalaki mobali moko costaud molai mais ba décrire lokola monstre épouvantable ye makamu nyonso tout oyo papa Mobutu atiaki en place alongoli yango pe abuki yango et azalaki na ba corne mais ba yebisi biso ke monstre wana azalaki na ba corne misato ebukani c'est-à-dire liwa yaye et yaki kokomela ye mais tango liwa ekomeli ale la petite corne papa Joseph Kabila Kabange aye kozwa relève mais azui relève na l'air oyo mukile komi na difficulté makasi. Pourquoi? Parce que Kolo Yesu papa dialungana alingaki kosilisa mosala ba détruit Union soviétique, ba panzi Union soviétique, mira Berlin et Kuwait, le détour jumelles ya États-Unis et Bukani, tsunami et salemi kuna
alors na mboka na biso mobulu pe ekoti parce que mayele ya bamindele ezalaki bakabola mboka na biso na 3 grands pays. Rébellion ekoti na Goma, rébellion ekoti na Équateur, rébellion ekoti na Gisangani. Papa Kabila Joseph Kabange atikala kaka na mwa parti ya mboka kaka ya kotanga Kinshasa, Bakongo, mwandambo ya Bandundu na mwandambo ya Katanga oyo azalaki ko contrôler. Alors na yango batata na ba mama toyaki komona ba politicien na biso bakomi yembele bakende pai bazonga pai moyezalité. Mais lokola tata Nzambe abongisaki conférence eyeko fungwama na Saint City na Afrique du Sud. Ba politicien nyonso bakumbani bakekuna pona makambo ya mboka. Tango bazako kende alors que la véritable cité à lumière Saint City, la cité de lumière ezali Kamba. Conférence pe ya Kamba ekoti. Dans la conférence ekoti, tomoni au même moment, en 2001, yé ancien du jour, avant de nebonga na ye, Papa Simoki Mbango Kiangani, ba décrire pe wana na page wana, Papa Kabila pe ba yeko vandisa makambo na ye na Saint City a continuer basa la transition. Voilà to yeko kota na transition, ba livre e fungwami. Histoire mboka komi kobetama nyonso ezali wana na kati na Daniel soki tokoki kozonge la place. Voilà, merci tokokende pour te confirmer eskaka Simoki Mbangu Kiangani est-ce que tokoki kopesa chapitre biblique ezana Daniel 7 verset 9, OK? Ouais. Comme ça tolanda ngo biso nyonso et prouver biso toyeba likambo Nzambe ezandenge nini na likambo pouvoir ya gouvernement. Voilà, nous sommes toujours dans le même chapitre 7, au 9e verset. Voici comment donc se présente. Je regardais pendant que l'on plaçait des trônes, et l'ancien de jour s'assit. Son vêtement était blanc comme la neige, et le cheveu de sa tête était comme de la laine pure. Son trône était comme des flammes de feu, et les roues comme un feu ardent. Un fleuve de feu coulait et sortait devant lui. 1000 milliers le servaient et 10 000 millions s'éteignaient en sa présence. Les juges s'assirent et les livres furent ouverts. Batata ba mama bino moko boza komona bisote makambo Nzambe abongisa na mboka na biso pona bi. Papa Simoki Mbango l'ancien du jour, le roi des rois à côté na pouvoir. Bandeko ba politicien mingi bazako banga Papa Simoki Mbango bokonzi na ye akoya kovanda na mongale mate yende le roi des rois yende mokonzi nezali ya mokili mobimba soko zali na mongale maloko la président ozali ko gérer Nzambe ozali pe ko gérer batu na ye oyatia awo yango wana bomoni ndenge avandi Papa Kabila pe avandisi ye mais Papa Kabila Joseph Kabange toteme na nini ye azali lisusu na makambo o animalité o nyamate ye alati sikoyo elamba ya Molimo Mosantu a conféré ye identité na ye yango wana toza kolanda sikoyo identité politique ya Papa Joseph Kabange na mission première oyo tata Nzambe apesaki ye. Ok, merci. Tozo continuer pour na koyebisa bino bandeko makambo tozo koloba ezo kende tozo tanga ngona Bible. Maintenant, toko kende po ete et confirmer biso identité politique ya Joseph Kabila Kabange ezali na Esaïe 28 verset 2. Et puis ezali na Esaïe 28 verset 16. Tout la nanu identité na ye pe programme na ye oyo tata Nzambe apesi ye. Donc lelo yo soki président na biso Joseph Kabila alandi programme ya Nzambe alandi oyo Nzambe alingi, donc mboka na biso tokozonga na ndenge ya malamu. Kasi soki tolandi bairer oyo Joseph Kasavubu oyo asalaki face ya Papa Diangenda Karma Congo tokozonga kaka na zero. Tolanda
Esaïe pamba te tolobaki ndioso na Bible. Ésaïe chapitre 28 verset 2. Voici venir de part le Seigneur, un homme fort et puissant, comme un orage de grêle, un ouragan destructeur, comme une tempête qui précipite des torrents d'eau. Il l'a fait tomber en terre avec violence. Nous passons maintenant au verset 16 jusqu'à 17. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, j'ai mis pour fondement un sillon, une pierre. Pardon, je reviens. Voici, j'ai mis pour fondement un sillon, une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée. Celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. Je ferai de la droiture une règle et de la justice un niveau. Et la grêle emportera le refuge de la fausseté, et les eaux inonderont l'abri du mensonge. Votre alliance avec la mort sera détruite. Ba tata ba mama touti kotanga na mukanda musantu. Esaïe 28 verset 2 wana bapesi identité ya molimo musantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye azali lokola ouragan destructeur. Ye azali wana pona mokili. Sikoyo azali ko remettre mokili à zéro. Po ete bana ya ye basepela. Bino moko boza komona mai maza koleka na poto, maza koleka na Amérique, maza koleka na Chine. Boza komona mopepe ebandi. Mais biso awe esika ye moko azali tozana ko sentir te. Alors ce qui aye ko sukuma na yango nde omoni ke a conféré identité na ye na papa Joseph Kabange Yewana Zali na Sion. Tango atie na mongalema apesiye mission politique, mission première na ye politique, a relevé justice, à ça la état de droit. Arme Joseph Kabila Kabange, élu président de la République démocratique du Congo, je jure solennellement devant Dieu et la nation d'observer et de défendre la Constitution et les lois de la République, de maintenir son indépendance et l'intégrité de son territoire, de sauvegarder l'unité nationale, de ne me laisser guider que par l'intérêt général et le respect des droits de la personne humaine, de consacrer toutes mes forces à la promotion du bien commun et de la paix, de remplir loyalement et en fidèle serviteur du peuple les hautes fonctions qui me sont confiées. De ces très sincères félicitations, d'ores et déjà,
et prononce séance tenante son arrêt. Asala état de droit, comme ça, ba corruption, ba mensonge, ba makambo belé et sila. Mais lokola bakoko balobaka te nyama oyo aliaka lidesu azalaka na kati ya lidesu bayini na ye bazali kaka pembeni na ye aloba na justice boye bango basali le contraire aloba boye basali le contraire yango wana azali kobunda etumba mais tata Molimo Mosantu azali na ye tata Molimo Mosantu azali na ye tozana pe na ba image oya Papa Joseph Kabila aksosolaki amonaki ete avant abanda musala na ye akende koza programme epa ya Nzambe akomi na nkamba 3 jours akoti mozole tolandi Bible ndenge lobi nzela ya monene nzela ya moke wapi na nkamba ezanga te mutu na lobi yango eza biso te bolanda biso pete bosala biso mabete kasi eza nini Bible tolanda nanu Papa Joseph Kabila Kabange. Yambwana programme ekoki. Voilà tolandi ndenge atosaki Nzambe eza na ba président nyonso te oyo baniati déjà bamboka wana mutu soki atosi Nzambe azwaka lipamboli lelo bokolobaka tozo flatter Joseph Kabila pamba te ye mutu aza na pouvoir kasi tolobi te tozolanda maye oyo eza na Bible mutu elobi tokobomba te po papa dia ngenda avant tika biso ateyaki biso ayebisaki biso pe nyonso ndenge mokili ezali pe ndenge kokoma kasi likambo ya 1+4 ebongi pe toyeba yango eske eza na Bible to ndenge nini kasi ndeko akopesa biso akonyanola biso likambo yango bongo tokozongela bino ndeko maloba epai na yo 1+4 est égal à 5 eyelaki ndenge nini ya solo 1+4 est égal à 5 bandeko bapoliticien bobosana te ti mboka na biso ezalaki ya kokatama na 4
parti na 4 pays kasi na mayele ya tata Nzambe abengisi ba bergera wana nyonso ba tata rebelle wana nyonso baya basangana na ndeko na bango Joseph Kabila po ete kimia eya na mboka yango wana periode ya 1+4 yaki kobima ye Joseph azalaki awa bao bazalaki na zamba baye bakomaki lokola 5 président na mboka moko nano tomona te banda mokile banda nyonso wana pona koluka kimia ekota na Congo. Or que ezalaki pe programme ya Nzambe ya solo ezalaki programme ya Nzambe tango kimia po kimia ya na Congo po tata Nzambe a réhabilité ba Congolais moto moyindo toyaki komona na periode wana akoro ya mbudi eyaki kobima po ete ba réhabilité ba Congolais mais bato bayebite pona kotalisa bato ke tata Simon Kimbangu azali toujours komona na ba politicien pe azali kopesa bango mayele pona kokamba mboka mais ba politicien bazali ko comprendre te tomonaki tata Zaidi Ngoma abengi ba politicien bakena mbudi ba signer ba corps pona ba fonctionnaire ba pesa bango salaire ya malamu lelo yo ekoma nzembo mais mbudi azali nani bakoma koloba mbudi ou rien mbudi batata ba mama ezali mbuki ezali koko na biso ya liboso oyo babengi Adam oyo asalemaka na kamba lelo soko kena place wana oyo carte ya Afrique ezali oboyo kaka bazoganga na monde entier que l'Afrique est le berceau de l'humanité ezali na kamba nde ezali territoire oyo ye Adam mbuki abandaki kotambola na koko na biso ya mwasi kenge balobi na biso était l'Afrique est le berceau de l'humanité toyibiri kamwanda soko toyibite akasi ye tata Nzambe mpwana nini yake kuchia na kati na mabele na nkamba akamati carte de l'Afrique kimbangise oye nakokana na ngai musika te sinon nazali na esengo pamba te tozali lelo le 30 juin 1990 tozalaki le 30 juin 1960 c'est mana 30 ans tokendenge batei biso papa Simon Kimbangu alobi boloko na ngai isili est-ce que bini fe bolingi nototika na boloko pona nini lelo le 30 juin oyo nyonso tu bazalaka na elembo ya Satana tobwaka yango tokani ba mama na batata mwana na muntu bakoteya kana masese donc tango bakendaki kuna soki bapesaki ba fonctionnaire salaire ya malamu mbele lelo yo ba réhabilité moto kobanda mbuki ti biso baoyo tozoloba lelo mais batikala kopesa yango te bakunda makambo wana lelo yo ba fonctionnaire baza surtout kolela alors tango wana na 1+4 ezalaki pe momo oyo ya ko préparer ba élection tomoni babandi ko préparer ba élection batata na ba mama touti musika tomonaki bambuta mutu président de la République bayaki ko déposer dossier 33 personnes pona poste wana kaka moko oyo papa Kabila azali ko kambalelo mais 33 personnes ezali chiffre ya suka soko bakisi 3 + 3 sali 6 ezali chiffre événement boyebi que papa Simon Kimbangu tata Nzambe asalaki mokili pendant 6 jours donc ba congolais to komi na suka po ete to kota na mokili oyo ya mbusantu tozwa bomengo ya tata Nzambe oyo abombela biso baye kokende na ba élection toyo komona ete batikalaki bango mibale ba ouin tomonaki papa Jean-Pierre Bemba Gombo tomoni pe papa Kabila abimaki wana likambo eza na kati totala nano oyo ndenge ekomami na Bible na Zacharie 4 verset 14 1+4 et il dit ce sont les deux oins qui se tiennent devant le Seigneur de toute la terre. Voilà ba mama batata les deux oins wana o bazalaki devant papa Simon Kimbangu kiangani na uti kotanga komona bango ndeko Jean-Pierre Bemba Gombo na ndeko Joseph Kabila Kabange
lelo yo excellence président de la république po atosaki na yango bato yo mibale Joseph Kabila Kabange ye alataki malédiction nyonso ya bana Congo na mokongo na ye. Jean-Pierre Bemba alataki iniquité nyonso ya bana Congo na mokongo na ye. Batata na ba mama ezali pasi soki toyebi histoire ya mboka na biso te, soki toyebi makambo ya mboka na biso te ezali pasi. Na yango tomonaki ke na suka tomonaki deuxième tour ya élection. Deuxième tour ya élection et salemaki le 30 octobre 2006. Na mokolo wana batata pe ba mama papa Simon Kimbangu apesaki des signes. Mbula enukaki mokolo wana ya le 30 octobre. Pe mbula wana ezali na signification monene. Pona nini? Congo eumelaki na mabe, Congo eumelaki na molili, yango wana mbula wana esukolaki mabenyo sotu ya bana Congo. Congo sikoyo mwinda ekomi kongala pona bana Congo. Tomonaki signe oyo papa Simon Kimbangu apesaki, mbula enukaki, et puis ba votaki papa Joseph Kabila na 5 provinces en masse. Ezali bilembo poto ye bakate makamwa ba voter na 5 provinces. Bon moi ba point mususu azue pas mususu ezali programme ya Tanzanie. Et yaki kokokana ba voter. Mais ye na Bible baza ko benga enani. Et pourquoi ba voter? Toko kende na Zacharie 5 verset 1 à 11. Voilà. Zacharie 5 1 à 11. 1 à 11. J'ai levé de nouveau les yeux et je regardais. Et voici, il y avait un rouleau qui volait. Il me dit, que vois-tu? Je répondis, je vois un rouleau qui vole. Il a 20 coudées de longueur et 10 coudées de largeur. Et il me dit, c'est la malédiction qui se répand sur tout le pays, car selon elle, tout voleur sera chassé d'ici, et selon elle, tout parjure sera chassé d'ici. Je la répands, dit l'Éternel des armées, afin qu'elle entre dans la maison du voleur et de celui qui jure faussement en mon nom, afin qu'elle y établisse sa demeure et qu'elle la consume avec le bois et les pierres. L'ange qui parlait avec moi s'avança, et il me dit, lève les yeux et regarde ce qui sort là. Je répondis, qu'est-ce? Et il dit, c'est l'Epha qui sort. Et il ajouta, c'est l'air iniquité dans tout le pays. Et voici, une masse de plomb s'éleva, et il y avait une femme assise au milieu de l'Epha. Il dit, c'est l'iniquité. Et il la repoussa dans l'Epha, et il jeta sur l'ouverture la masse de plomb. Je levai les yeux et je regardai, et voici, 2 femmes parurent. Le vent soufflait dans leurs ailes. Elles avaient des ailes comme celles de la cigogne. Elles enlevèrent les phas entre la terre et le ciel. Je dis à l'ange qui parlait avec moi, où emportent-elles les phas? Il me répondit, elles vont lui bâtir une maison dans le pays de Shinéar. Et quand elle sera prête, il sera déposé là dans son lieu. Bandeko, likamunde eza na chapitre Boutikolanda. Botosi, confiance. Nani alingi confiance? Nzamba pesio confiance. Est-ce que otosi? Nani oyazwaka? Oyatosaka. Ngaite. Bible. Ya solo batata ba mama Bible ezali mokanda moko compliqué. Soki epesameli yote okoyeba kososolo mai mazana kati te. Na chapitre wana batangi libiso Zacharie 5 verset 1 à 11 tomoni kuna batata mibale, bawe mibale. Ya liboso babengi rouleau volant.
yende papa Joseph Kabila Kabange. Rouleau volant ezalaki na bolai ya 20 coudées ya longueur, largeur 10 coudées. Yende wana. Soki to sali calcul, to luki périmètre ya coudé wana, ya EFA, ya rouleau volant, to kozwa 60 coudées likamwe kangami wana na 1960 le 30 juin 2010 batata na ba mama. Soki to luki surface ya figure wana ba pesi biso wana to kozwa longueur fois largeur et pesi biso 300 coudées, 300 mètres carrés. Et sika papa Joseph Kabila Kabange akendaki konyata esika bonzambe ezali akotaki na tempelo, puisque tempelo ezalaka na deux longueurs 100 mètres, deux longueurs 200 mètres plus deux largeurs 100 mètres sali 300 mètres. Esika porte ya lola ezali porte ozalaka na porte mibale, porte ya orient ya est na porte ya occident na ouest. Papa Joseph Kabange autaki wapi? Autaki na porte ya orient, ayepe kokota na oyo ya occident. Ekuna azwaki mapamboli pe azweli kabu yango na toza kokende. Mais soki toleki ye nzambe alatisi mukumba munene ya malédiction ya mboka pe asukoli yango pe azo sukola pe azako sukola tokolanda pe image wana ndenge ba extrait ezoleka. Mbule nukaka le 30 octobre nzambe papa Smoke Manga sukoli mukili na ye e bino bozali toujours kozongisa mukili na mabe sikoyo boza ko benga kanda ya nzambe na Congo ou bientôt kende liboso ou bientôt zonga sima. Voilà yango tolobi ke topesa conseil na bakonzi na biso ya mboka na cadre ya émission C'est vérité. C'est vérité ezali émission na bino bandeko eza émission o ezolakisa ezokundola makambu ezotia na polele pambate mboka na biso tokolinga suste tozonga sima bato ebele babanda koloba mingi bakimbangiste bazana makambo ebele kasi babombaka kasi ambalo oyo tokobomba suste tolobi bozala toujours na radio télévision kimbangiste. Là vous ne serez pas déçus. Papa, à vous la parole. Merci papa. Tozako kende tozako yebisa ba politicien ma oyo bango baye bakate mboka na biso ezali na programme ya Tata Nzambe. Tango makamwane ezali eloko ni toye komona mbuta mutu oyo azalaka na Seine City papa na biso papa cardinal patriarche ya mboka oyo echu akufaki na Bruxelles le 6 janvier 2007. Toye kolela ye awa na mboka na biso le 15. Batata na ba mama il faut to restituer histoire totia histoire na esika na yango. Tozalaki na koko na biso po ase akufa mémoire na ye zala na kimia pe na boboto koko na biso mungulu dia kalobaki mboka ezana matanga bakombola kate. Mboka ezalaki na creek. Est-ce que lelo mboka kitina sete kitina se. Mais loko ni to monaki mbuta mutu bayaki kokunda yawa le 15 janvier tovandaki 3 jours. Le 15 janvier, le 16, le 17, batata, ba mama, to reconnaître Mayenza Sali. Bango misato, ba constituer les 3 témoins. Ya papa Smoke Mbango. Esika azako kolanda programme na esika azako sala makambo na ye. Alors batata na ba mama, tango to vandi matanga wana, esili ba kitisi nzoto na Notre-Dame. Tomoni papa gouverneur na biso alobi bakombola Kinshasa.